Apo Salimba, atangi kombo ya chef spirituel représentant légal Papa Simo Kimbangu Kiangani na makambo ya ba photo to ba video oyo ebimi ya mwana ya papa Zako epai wapi azana kati ya ba bar azana ba petit chéri na ye mais likambo ya kokamwa Apo Salimba auti ko tanga kombo ya papa ko job exemple na ndenge moko ya mabe eloko ana epesi bandimi ya 3 égal à 1 kanda makasi na ba chronique na ye oyo aza ko sala leur nyonso to 5 minutes ki tata oyo akobandaka ko pousa na malembe malembe ti to yoka makamba deja sabimisa deja makamba ba bebele na kombo pena ya ba papa oyo baza kuna na kamba meto kamwaka eloko nini kaka ba bombela ka yekuna mwana mobali oyo aza vraiment ya osakana te na ebite juste le temps to kende kuna na Facebook po bande kope ya Facebook balanda biso awa toza direct ndenge boyebi biso awa toza ka système ya vérité polele polele sans tricage, tout le monde est d'accord. Bah tout baza d'accord, va comprendre que Djuma kezalaka système ya vérité pour les sans tricage. Ce qui nanon lalité na baye oyo baza bipai na baye oyo baza bipai ba erza différent awa biso awa erza nango toza 13 awa. Vraiment en tout cas partager lien oyo tinda yango partout. Bandeko, bae bakolanda. Donc, toujours le cas na YouTube, toujours le cas direct na Facebook. En tout cas, partagez. Donc, développer en mo awa, boko yoka, moi na mobali oyo, babengi na kombo ya Apo Salimba. Tango nyonso, azako salaka ba chronique na ye. Mais ayeko simba bisika oye pesi bandeko ya 3 égal à 1 mois kanda na ndenge ya kolobake suki makambo ya buzoba kopota yango papa Simo Kimbangu Kiangani te kozwa pe exemple ya makambo wana te. Ba photo wana na ba video makambo nyonso oye bibi kuna en tout cas ba témoignage eza deja partout eza na bandeko oyo deja ba bandeko denonse ba makambo mabe. Alors tout moni ya solo ke makambango ekomo ko pousa na penda pembeni ndenge zalaka kaka mais awa penda bolanda Apo Salimba ndenga mibenga ka mwana mongala ndenge auti ko tanga penda kombo ya papa Simo Kimbangu Kiangani azui exemple alobi bon ndenge zawana papa Tracy azali jeune makambazo sala eza nango normal comme pe ba chef spirituel toza na bango papa Simo Kimbangu Kiangani yepe tango alingaki mama Sidonie donc basakana ki na bango pe eza normal donc tango lingo bala soko zi mwasi eza normal ya kosakana donc comment yo tata ya monene boye ya 62 ans wokoye bate ke na baba kambu ya boye okoko zwa ba exemple ya ndenge wana te na tina ya kopota papa Simo Kimbangu Kiangani baba kambo ya ebeli mutu na makolo te peut-être bozo mwana lokola neti ngamu na zolo bango na limbo landa ye nanu ke awa apre tochela bino audio wana mu parti ya audio ya eloko asalaki wana bolan avec tout le respect o baza kokamba biso lelo eza na chef spirituel eza na ba conseil direct bino te ba distance bokenda basi baza na bango balekaka na chance ya ite. Parce que bon, bah, quitter car le coup là-bas, mais on a besoin, bah, moi, bah, il faut pas y aller, bah, c'est couteau, bah, il va n'appeler bizarre. Mais tant on veut baser la rançon, bah, ça pour se côtoyer, bah, ça va blague. Tant on veut baser la rançon, bah, ça pour se côtoyer, bah, ça va blague. Tant on veut baser la rançon, bah, ça pour se côtoyer, bah, ça va blague. Dès que ça l'a rebattu, il faut pas, mais bah, c'est familiariser ça. Avec tout le respect. Au bazar au camba, biso le loi, la chef spirituel, ça va conseiller direct. Bino te va distancer bokenda. Basi bazar na bango. Bah les gars na chance a été. Parce que bon, bah quitter car le coup là bah, ne vous, bah moi bah il faut pas y aller. Bah c'est couteau, bah il va na pe bizarre. Mais tant on veut bazar bazar la rançon, bazar pour se côtoyer, bah ça va blague. Tant on veut bazar bazar la rançon, bazar pour se côtoyer, bah ça va blague. Tant on veut bazar bazar la rançon, bazar pour se côtoyer, bah ça va blague. Dès que ça l'a rebattu, il faut pas.
Ok, si vous avez une question, vous avez une blague, vous avez une blague. Vous avez une blague, vous avez une blague. Donc, vous avez 3 égale à 1, vous avez une blague, Apo Salimba, tant que vous avez papa Simon Kimba, vous avez une blague, maman Sidoni, vous avez une blague, vous avez une blague, vous avez une blague, vous avez code. Comment vous avez un exemple à vous? Donc, il faut que vous avez une blague. Bazar se kotoye ba sa ba blague. Bazar se kotoye ba sa ba blague. Si ba blague ne tiende ni. Comment tata ya bo ya koko comprendre que ba makambo e bimi ya buzoba ya pamba pamba o kuna o koki jamais kopota yango papa Simon Kimba onkiangani. Aye beli makambo mutuna makolote. Bazar ko continuer kopotaye buzoba ya ba makambo ko zobe exemple moko ezangatina. Mama Sidoni na papa Simo Kimba onkiangani bazako se kotoye basa ba blague. Omoni tour al boso na ipsa kabino. Hein? Sigoya asimbi papa Simo Kiangani. Mais tour wana mususu to boyokaka audio. Oyo epai wapi azako dévoiler mwana ya papa zako oyo alongola soki zemi soki nini. Alo ba yangwa. Kuna oloba ke oyé ba enregistraka ete azaka prida mais ba bloko wana aloba kiango. Kuna na kata audio na parce que nazana ngo pembeni a te mingi bolanda ngo boyebi mwana mobali oyo aza très très dangereux na kozalaka pembeni ya papa Simo Kimba Kiangani na biro ya papa Simo Kimba Kiangani na ebite lokoni ne zobomba e ndenge za boeto ebi yango bien ke aza kotinda maka na papa Zako Kiangani yena aza kotinda ka ye po parce que tanga zolo belana siran soyo et yebani penza ke buzoba oyo nyonso balingi ba pota yango papa Simo Kimba Kiangani bat nyonso ba yebi yango papa Simo Kimba Kiangani na ndenge pena ya bato ba yebi papa Simo Kimba Kiangani nto yo kala ba témoignage ya bato ba mesen na e ba makambo mingi buzo yoko lelo nde se sila kala nde si ezwa fin nde toza ndenge toza boete mbala mususu. Mais bato baza autour wana donc bazo sala pena parce que boyo quand même na bato balaka kuna so ba sa ba témoignage boyo ka ki en tout cas makamwana su papa Simo yanga na ebina ngote mais ba sala tout pona ba jenda na bango caché na ndenge suko bango bazo sala kuna na motu baza na papa Zako potolo bango polele polele centricage ale oyo azako appuyer bango parce que soki ye déjà aza déjà nana limite ke papa Simo Kimba onkiangani akoko lobana tata oyo yo ya mungala akoko lobana ye ke kende kuna loba makambo soit ko te koza exemple na biso nga ikuti ta onazolinga mama to sakanaki na biso na nimi ya ngoteka ko sala alors ti na niveau oyo na kasi to ko tape na mwa ba détail ya bon makambo ngo oyo nenge boyebeli batu bache ba video kuna parce que kuna na audio na ye mba musa lobika joma ka kumeli parce que nenga dana atinde la kanga ba biloko na ye wana lere nyonso mbala mususu na benga ka ye ayambi parce que moni telephone na biso ere enregistraka donc na ebite niveau ya ki mongol mwana mbalo azana ngo na ebite foko lugla ngo kombo parce que aloba wana ke ye ba enregistre kaete ye ba trika kaete mais soko tali ba audio mingi oto za nango eza ba audio kaka ye moko a dévoila ba makambo alors niveau tozo kindela nango na lingi bolanda ye nano bolanda ye ba oyo bokoti en tout cas bo partager pour awa biso tozaka système ya vérité polele sans tricage nakani si ils ont des vidéos moko, ils ont circulé déjà partout. Et pas y avoir beaucoup mona, moi na ya papa Zako, oyo to yokaki na lukutakan. Kuna balobi, bana ya oyo baza légitimité, bango baza na droit wana ya héritage spirituel te. Mais to mona kuna bango mo peka ka balobi, papa sur total tout le monde qui officiellement n'est papa mbote mundila lobaki officiellement papa Simo Kimba Kiangani aza na bana oyo batu ndenge baebeli ya officiel te soba bi officiel ilingo lobaki oyo officiel te bazali te ebi lokola mama si Rosette
baza o baza bat bayebi bayebi papa zakope aza na bana o baza officiel te na ba, na papa mbenza papa rigen alors baza ko pointer ke oyo baza officiel ezali mwana ya papa zako bana ya papa zako oyo yo bazali ya mariage alors bana wana oyo bango baza ko pointer toyoka kambo te mundi la pe alobaka ngo ke ndenge za wana makambo basala ka leo msusu na internet partout batu bayebi deja ezala bien te onenga makambo ya lakaka soki bozo pusa likamobo mona likamobo iko ya pembeni parce que biso tozalaka parce que soki likambo eza nga ba biloko mingi wana zwa kango deja donc na tongo mais so botali na page na nga bo mona ngo te parce que tozawa pona ko détruire te mais tozawa pona ko aider pona likambo ezala na nenga bien ba biloko ebele misusu na zana ngwa wa ya somo ya bakasi mais botala na page na bo mona ngo te donc parce que toza batmoko kaka boete vulgaire zomona don batmoko kaka neti ba posa limba wana non parce que makambo a posa limba zoloba bia zo sala mutunyo sa sala ngape awa na koko disjoncté pa mala moko na bano chaba bloko na zo sala ba mala lo ba bilobela mais o eza makambo nzambe na makambo nzambe basala ka analyse soki ezala kite apo salimba aya kolobango ndenge bokolanda na audio oyo awa boyo kadem sunga pena lobili ya muti parce que nga na zo chabino na zu ya ngoba bloko depuis tangu penza ozomona soki par exemple to ko solo la ngona mutu e kozala lere mususu mutu na webse ke kotia ya ngote ozomona nazana oyo par exemple ye moko apo salimba na tindele na bitala na no ba makamoyo tango bino siko bozo kocha babiloko bozo kocha kawana talana no niveau ya ba makamoyo eza nene tango ya yoki bongo azu ya tindeli papa Tracy azongi selie alobi na ye ba makambo o bino boko yoka awa nengana yaki na ngona place publique awa te na banda kolobelango ye moko asali chronique abwaki yango kuna libanda Yemoko asali chronique a bwaki yango kuna na libanda na ibide tato soka za vraiment maye bolanda yao kuna boko yokaye a olobaki a papa Tracy aza jeune eza ki bou jeunesse mais apesi a bon age na ya lobi eza ki na 2016 na 2016 wana papa Tracy azala ki na ba 23 ans OK c'est qu'en 2016 les autres en 2023 donc nakoloba ce qui anniversaire naie koko ma peut-être ba octobre était donc c'est que toko chango 6 ans vous en moins donc 2016 donc toko chango 6 ans donc 6 ans na kati donc mutu a ko changer kaka mbala moko na 6 ans kaka mbala moko asaki mwana mke 6 ans ka pouf mbala moko age moi na 23 ans za mwana mkete et là on a moins à 17 ans moins à 18 ans moins à c'est à 20 ans et donc les gens espace moi il y a moi 6 ans caca 6 ans caca moi espace moi il y a moi 6 ans donc à la qui soit à 23 ans donc na 6 ans oh à Rokoma na 29 ans donc 23 29 na 4 ans donc il y a alors bien moi et dans mon normal y a moi Bolandai déjà mon extrait wana ya liboso oyo na chele bino peut-être ba msusu nanu bolandia ngote ba wo bo uto kota simawa ezali nini maloba to chronique oyo apo salimba mwana mongala nenga mibengaka auti kosala ne pai wapi akotisi ba papa oba na kamba to loba chef spirituel représentant légal na ba buzoba oyo na ba buzoba ya mama kambu ya ba comme la masanga na bar ba biloko moko atina te automobile vidéo tamboli partout totolo ba ba vidéo ezebele ngena yebisi bino na zwa kiango na tongo na zwa ba makambo deja mwa tango ne bomoni yango na page ote na zwa ngo na zwa ngo mwa tango bomoni yango na page ote pe ezebele ya ba donc ya ba forme nyonso
se biso to réseau to calcula ka po za mara manzambe to ya wana te pona ko détruire so ki ndenge nini mais ye a sali ni na ye a publiango e pa yapi a tangi kombo ya papa Simon Kimbangu Kyangani pona ko zwa exemple oyo eko appuyer bizaleli ya mwana ya papa Zako papa Tracy. Donc apo Salimba on a expliqué bien pour les langues tchango boyokaye. Donc apo Salimba tango babiloko ebimi na ebite peut-être msusu na kochela bino wate bon na dapena tina ko tchango ti pona zo yipsa bino ka oyo a na privé peut-être zo yimu ta monika ajuma zo yimu ta lukuta olingebo eza na si ata soki combien belé zo mona. Donc tango msusu privé na ko tinde la yango tinde la nga numéro na yo nga biso ki pate oza na 3 oza na 26 dona ko collectionner nga ka ndenge za ebele wana donc ngulupa nyonso wana sopeli yango na sopeli yango comme ça yomoko omona apo Salimba pe azana ngo comme ça yomoko omona ndenge nini pona ko défendre makambo yo apo Salimba azui exemple pe ya papa Simon Kyangani ke tango papa Simon Kyangani azo linga mama Sidoni ezala kiteke ayeka ka pumba la moko boum broum. Siko bote na mbrou wane zani. Antuka ba, baduwa la buzo ba pena. Nga sa zani pemena ba papa bo, jame na osaba bloko, ke osalaka wana. Paske mwa konfirme ke, mwosala na ye, oyo ye asalaka, oyo etiaka ye mwa keke chose na poche, eza ndenga wazali pemena papa. Donga asalaka mwosala nto koloba abiso na ngle full time. Donc aza pembe ni ya papa full time. Donc temps plein. Donc makamuna enyonso o suki salaire akozwa suki nini ekouta kaka epa ya papa. Donc aza temps plein. Mais temps plein wana asala kanini. Musala na ye penza eza nini na temps plein wana. Donc na temps plein wana musala na ye ezali ya bakopota kababuzo ba oyo pembe ni ya papa Simon Kyangani. Encouragé par qui? Par papa Zako. Tu peux comprendre comment papa Zako a kokiko tika tatoyo il y a 62 ans a détruire ndeko na yeboyi. Parce qu'ils ont une réputation. Tant qu'on a chargé des missions, azoko tambla partout, azoko kende partout. Mais nga yona zo loba nini kaka bino bandeko ya 3 égal à 1. Nini kaka tumuna ki zubrata awa, zubrata, ba papa wemba, bato yu ba loba defe papa wemba kufana ye, bato nyonso ba loba ma be, pona banzambe na biso, chef spirituel, oh ne papa dengen nazalaki, bakimbangi se bato mbokaka, ba lobaka, me oyo yo siko tozana mutuwaza na kati na biso yeyo, ako zwa makambo yo kutu papa yebeli mutuna makolote, comme un chef spirituel, le représentant légal. Ozalana pour, ozala contre, na esale li akamba, et mbala moussousou, ota la bourgounoua. Mais papa Simon Kyangani, comme chef ya église, comme moukounzi ya lingomba, comment moutouyo, oyo moutouyo, parce que ceux qui le loyo, ambote mounzi la parle, papa Simon Kyangani yete mta tamsa. Ceux qui papa Simon Kyangani yete mta tamsa, nan yazo tamsa. Réponse au batnyo sur Baibi ta papa, ça comme ta zotamus. Yamana bozo mouna, ba apo Salimba, boulim sanga mouna misu zotala, parce que ordinateur da caméra et da boui, ao. Normalement, faut na talaka caméra wa, parce que na lingi connexion wana tous na talaka kuna. Banana ba minda ou eza kuna bou mouningu sa ba reflet, tam son au tala ordinateur, peut-être, image mouge bimi wana bien, mouge yala kak. Yambo mouna yon wana tam pandino, na talam pandino normalement, faut boui, mais ordinateur eza. Papa Simon Kyangani, na ma place a yebeli moutouna ma kolote, boyo ka mouke, kaka apoto, zongi la chose, pona chela bino mouka mou bimba na mouke. Familiarize za nou.
Même batata sur tous les bambou les lois t'as batata on va tout temps vous avec tout le respect au bazar au camp babi sur les lois ils ont la chef spirituelle ils ont la conseil direct binoté va distance si bokenda bah si bazar na bambou bah les gars la fiancée a été parce que bon gars bah quitter gars le coup là bah n'importe quoi mais vous bah mon gars balier il faut pas y ban bah c'est couteau bah y ban après bizarre les tant on veut bazar la conseil bazar pour se côtoyer bah ça va blague tant on veut bazar la conseil bazar pour se côtoyer bah ça va blague tant on veut bazar la conseil bazar pour se côtoyer bah ça va blague dingue ça la bâti faut pas mais pas se familiariser ça. Même batata sur tous les bambou les lois t'as batata on va tout temps vous avec tout le respect au bazar au camp babi sur les lois ils ont la chef spirituelle ils ont la conseil direct binoté va distance si bokenda bah si bazar na bambou bah les gars la fiancée a été parce que bon gars bah quitter gars le coup là bah n'importe quoi mais vous bah mon gars balier il faut pas y ban bah c'est couteau bah y ban après bizarre les tant on veut bazar la conseil bazar pour se côtoyer bah ça va blague tant on veut bazar la conseil bazar pour se côtoyer bah ça va blague tant on veut bazar la conseil bazar pour se côtoyer bah ça va blague dingue ça la bâti faut pas mais pas se familiariser ça. La zue gamba monte vroom si vous tournez vroom en les années bah se côtoyer bah ça va blague. Donc, il y a des gens donc, bazo se kotoye ba sa babla. Mais si vous comprenez dans votre na ebi ki bele, bozo comprenez le pena geni ne zo le kawate. J'ai moko e zawana. Yako sili sa pena, papa Simo Kimba onki angani, valer, nyon, so e sila pena, e sili pena bien. Parce que ma kambo, ya bozo boyo. Est-ce que za e important ke, foko potango na papa Simo Kimba, ya ona limbo lande na nwa wa. Et de ce qui, kuna uyo kamo, bo mengana kwa landa ye na nwa. Konini, de, trase asa, gentleman, on est en anglais, balubara, gentleman, jeune garçon, ba imanjo yo, depuis 2016, j'ai dit et je répète, depuis 2016, vous voulez vous asa, ou a-t-il bon imanjan, n'a pas eu à rappeler sa combo. Moi, à l'époque, il avait encore 23 ans. 2016, elle n'a même pas la responsabilité au niveau de l'université pour le lobe à tout. Elle dit, ça y est, là, on va émission. C'est que ça faisait en été. Elle a trois ans, un copain. Elle a un ami, elle a un fiancé. Parce que, mon tonion, ce qui ne sait pas que mon tonion, ce qui est à Botami, elle a un nom. Tout ça, c'est une grande pédagogue de formation. Ça, il m'a dit les humanités pédagogiques. Alain Sitting, il m'a tété et il passe temps pour la chaise à lui. La commune m'a tété, la ville professeur à Kinshasa. Mon Dieu, j'ai beau t'amarrer à lui, moi, en attendant, on a dit qu'on a commis et l'engue. À passer à la période de la puberté. Ce gars, à la façon de la période de la puberté, à puberté, pardon, comme il est adolescent, à être comme mature, et ça, normal. Et ça, on a dit qu'on a tâtonné. Aluka moi chaque fois on a été au thé, aluka bobale aux anaïs, parce qu'on a toujours, on a un copain, copine, ami, c'est normal. Bazan a une relation, oui, bazan a un mot, bazan pour se côtoyer, c'est normal. Bah au coutana, bazan pour faire la blague à leur niveau, c'est normal. Même batatan sur tous les anabamo, les lois, t'as batatan, vous êtes tous vous avec tout le respect. Au bazan au camp, babi sur les lois, ils ont la chef spirituelle, ils ont la conseil direct, binoté va distance si bokenda. Bah si bazana bango bah les gars la fiancée a été parce que bon gars bah quitter gars le coup là bah n'importe quoi mais vous bah mon gars balier il faut pas y ban bah c'est couteau bah y ban après bizarre les mais tant on veut bazar la conseil bazar pour se côtoyer bah ça va blague dingue ça la bâti faut pas mais pas se familiariser ça normal bon si en gros image à sextape exacte boulou moi ça on a dit moi n'a zo blague na ami na y la copine na y celui qui est fiancé n'a rien. Depuis 2016, n'a bengi papa Tracy, n'a dit, papa, telle va image dans un amour, telle va te l'élinga. Abi, mais, oh père, il faut bien avoir un père, oh père, viens pour, pourquoi mon aote? Un enfant très poli, hein. Pourquoi mon aote, va image, on a tel yango, telle va téléphone, voilà. J'avais un téléphone, n'a kabé la kayango, Vani. Vani qui était mon garde du corps. Ouais, ben, avec le garde du corps, on a un protocole. Garçon de course, on a une émission qui est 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 une émission qui est
tala taille nazalaka nango nzoto nazalaka nango osima te wana nazalaka encore jeune ce qui na bosente il avait 22 23 ans na ba age wana abina tinde na kabila ye siko le kola aza susu na biso te akeyi na ye et aza susu na ngate pona yo comprendre que cela qui infiltré na ye na mwasi na ye. Tout ce qui s'est passé dans notre maison, tout ce qui s'est passé, et pas inangai, à Ozola Imajwana, il y a un tindango, et pas à Jean-Marie Tobandi, et pas à Jomad, donc il y a un agent, agent de communication, il y a dissidence, ou va largaki, et pas à Nabiso. La comprendre. Donc, yé. Et ça, la lé qui n'a pas dit sur l'angai, tant qu'on a qu'un égo qui se fait traiter, na intimité, na yé, kaka yé. Le gola, moi, ce n'est pas là qui on a ce qui va image, on a pas à qui en haut. C'est bien Vanny, ainsi que sa femme. Yaya, par exemple, le gola, depuis 2016, au lieu, moi, m'soussou, naza avec deux amis. C'était lors d'un anniversaire. Anniversaire, to Vanny, tozo se ka, tozo le va toujours. To Vanny, abiso, tozo se ka, abiso. Entre ba minanga. Et puis père, n'est-ce que même mon tour, n'est-ce que j'ai droit à vie. Il y a ma bête. Ma bête, bon, on a pas sexe, bon, on a pas boulot, mais n'est-ce que s'amuser. Nani, on a mouki la zanga, rappelé ba ami, ou ba ça va non qui m'bangi. Papa, djangé, n'a koutou, grand-père, ma bango koutou, a zanga, n'a mina, y'a ba non qui m'bangi, c'est pas lui, ba président Mobutu, ba bon moko, te vois, c'est le papa djangé. Hein? N'attends moi réhabilitation. À 90 sur une bosanité na santé qui est en sur banque bomboko banenda ka banatanga ka bona ka santé na santé de ke o bazala ba mina e na le lo bazali pe mena papa batika mokili me ba bazala pe mena papa ba te ba sunga ka biso makazi asaka na mina ye o bazala ba doki mbangese ba ba dokolo ba kisombe ba mebeza o ko zo ba te belebele o bazala na ba mwana tangu wana ba kongo wana hein. Ils sont beaucoup, papa, ils sont beaucoup. Si le loup de Fagine, tu as trio, tu as un camarade, papa, il va participer, il va contribuer à la fin de l'ingouin. Il va sympathiser, il n'était pas le Kimbangis. Donc, il va se faire un peu. Où est le problème? Il commet problème. Oh là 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 là, et ça passe. Quand tu as un macambo, tu as un peu de temps, et ça passe. Aza mwana, aza molandi, lobi lobi, on ne sait jamais. Et l'autre se dérange, mais l'autre qu'on n'a pas tracé. Pour lobi, il y a des chefs spirituels. Mais il y a des chefs spirituels. Les chefs spirituels en fonction choisissent son successeur. Papa, si vous qui m'avez gagné, vous voyez, si vous avez gagné, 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 vous avez vous avez dérangé, et puis nous connaissons vous dérangez, puis nous vous tirez la vacuum, c'était mon kenda la bino. Si vous avez dit que vous pas une abysse, vous avez dit que vous avez dit que vous émission. Yango. Dans bandeko, tu continues partie wana bino moko bolani tata oyo il y a 62 ans soi-disant na kata bureau il y a na so cabinet il y a papa Simo Kimba Nkiangani boyo ki makamba lobi ndenge na ebisaki bino ke ba makambo oyo ya buzoba oyo tozwa depuis tant mulai oyo yo to bimisa yango te ba pour mutu soko monine na baka secrets ala ka mutu moko boyo kana répéter la rabino ngwa wa ke toza na babilo ko banini tout ça secrets ala ka mutu moko soki mutu mususu ayebi ngwa ndehor na yo eza sous secret pour ça que teke ngamu ka mna koza na bloko ya babongo ba te bele bazana ngo biso ba tole ka kana media wa eza makamba nzambe. Suki naza mutu ya banalize te, naza mutu kaka ya buzoba, nenge ye wana mutu ya buzoba, nako yaka kambala moko wali, nazo chaka biloko bichela, pona kaka kodetruire. No. Suki ye alubaka ngote, ye. Alubaka ngote. Alubaka ngote ye moko.
Parce que là maintenant beaucoup mona boyokanga bien bolandanga bimino bande quoi 3 égale à 1. Là maintenant beaucoup mona ngate ngana so sala menoka analyse générale beaucoup mona ba ndenge kopela moto oyo kutu bomoni wana ezamuke beaucoup mona ba makambo ya sali ya lobby wana beaucoup mona ndenge internet eko chauffer ngana bisibino déjà na yebisibino déjà ezo chauffer kuna beaucoup mona ndenge kopela moto na ba groupe ba ko sala ba analyse ba ko loba makambo ba nini tout ça eko chauffer nani apelisi moto wana apo salima aye ko sangisa na papa Simon Kiangani a pona ko appuyer na lobby ezalo kwa ndenge biso sala ba sport boye za soka tana ba 5 disciplines sala ka o maîtriser yango penda mutu moko azo saka nayo azo tumula linga bunda ami kumisi kuna ngabo danger banin tout ça. Alors, comme ça, on a dit que le Melio a dit que le tonnier de l'eau n'a pas. Donc, au salier que l'on a eu, on a eu 5 minutes après. Si on a dit, mais il y a eu, il y a eu des salamis. Excuse-moi, parce qu'il y a un sport. A salé, il y a eu un sport. Oh, mais il y a eu un sport. Il y a normal, parce que il y a eu un sport. Il y a eu un boxeur, il y a eu catcher, il y a eu donc, excuse yo pe saka ya mwana, pour aza liter. Et donc, voilà, tant mazo critiquer George Bouchard. Comment yo Osama Bin Laden, ou koko joyete, tant moulaye, comme il s'occupe plus de 10 ans, vous ou koko kokanga Osama te, yo gaye réponse au poids au bomba. Donc, neti boye siko. Donc, li kambo yo mouni ke za ya mabe. Donc, pour n'en ko justifier yango, faut qu'il nous voit exemple papa Simon Kiangani avant ba la maman Sidonie bazo sakana ba sakana kinan azo ke gate camp room donc ba sakana kinan donc tant bazo sakana yo za la ki témoin donc nyonso yo pona ko appuyer li kambo yo zo mona parce que awa to za na kate makambo a nzambe peu importe bisika mabe zali mabe etikali kaka mabe. Ezali normal était kozwa likambu ya mabe. Ona lo bango partout et sikanyon soyo zali. Yebake ozana kati ya makambo a nzambe. Soki zalaki makambo politique to kosolo lango boete. To solo la boye po oyo eza makambo ya nzambe. Makambo ya nzambe ba me makango na bandenge moko boye. Lelo yo to komu kozwa makambo a nzambe to zo pesa beskizi moko comme si eza normal. Ndenge li solo moko ezaki ba policier ya mboka la mission to yebi ba linga ka ba corruption. Alors, ba policier wana na kota Gombe ba kangi de personnes moko la bango ba moni azo irine na na place publique pour masuba e kanaki de ngalo irine ba moya be ay bolia bi musa so le maka na bango ba mema bango. Moussous, babousso, en tout cas, sur le bon dos, tigabino, vous pouvez s'abîmer sur la valeur, le quoi, par exemple, 10 dollars. C'est quoi, bakani, il est illégal, il a bien payé, donc, 10 dollars, c'est quoi, faut qu'on foute à 10 dollars. C'est quoi, bah, moi, bisika, bazala, qui bazala, un bon échange, bazala, ka, na 20 dollars. Bah, na 20 dollars. C'est quoi, moussous, on a mouninga, batali, bout, ça va, soudan, bazaki, mi balle. Alors, c'est quoi, batala, vous pouvez s'abîmer sur 10 dollars, voilà, tigabino, bokin. Tuko, owana koti na poche, abimisi apesi 20 dollars. Comme ça, bien, ok, bo pisa biso échange. E koza la 20 dollars, e koza la 20 000 francs, e koza la 20 000 kwanza, e koza la 20 000 francs CFA, peu importe, mbo koza li 20 euros, mbo mouni souge za la kake e kangama. Tuko, bango ba singi, katikati ya mbo mwana me, ba pesi bango siko mubimba nango, bo pisa biso échange. Ba policier ba kangaki bango po ba sali likambo ya mabe ba buki mobeko. Sikoyo ba on pesi 20 dollars. Siko ba bi o pesi se change. Ta se position ta kambo ko la bo ba policier bi. Oh, ve si o échange ni. Ba bi on ko pesi se change bi. Muninga na yo wana pe ye pe a irine kaka comme ça e koki venin de. Ozo mo. Donc muninga na ayi si muninga na yo pe irine pe kaka wana comme ça ko ka 20 dollars comme ça bo biso. Pour que ça ait été sous échange pour l'année. Donc,
yope irine ka wana. Donc, eloko yo kani po na mobeko, mais sikoyo, okomisi yango normal na lè wana, moussous wana parce que zan intere na yo na lè wana. Loko la neti boye, makambo ako salimba zolo. Donc, pour ako justifier li kambo yamabe, ok, vous avez exemple, moko boye moussous, akuna pe basala ki boye. Wana pe basala ki boye. Mabe etikali mabe. Eloko ya mabe etikali mabe. Oko changeango kombote, oko pisa onde msute. So ki yo moni na 26 mabe ezali, jiza mabe, mabe etikali kaka mabe. Alors yo siko mutolobi ko zana nzela ya malamu. Koma oko kote yate, tango yo bengi papa Tracy. Azo mela masanga. Azo ubina. Boyo ka alobi kuna, tata se tozana bango lelo tata bato tamba se avec tout le respect o baza ko kamba biso lelo ezala chef spirituel ezala ba conseil direct binote ba distance bokenda bashi bazana bango baleka na chance ite aso bonga ba kitaka ka lokola ba ndenge wana be vumba moko ba liye il faut ba yeba ba se kutwe ba yeba na pe bizale tata on veut bazala kansa baza ko se kutoyer ba sa ba blague tata on veut bazala kansa baza ko se kutoyer ba sa ba blague tata on veut bazala kansa baza ko se kutoyer ba sa ba blague ndenge za la ba il faut ba me ba se familiariser za boli misibo pesa nga 2 secondes. Voilà. Nani si bandeko ndenge buyoki tozo lobawa pour na ko justifier li kamone na lobi oyo tozana kati ya makambo ya Nzambe. Tozana kati ya makambo ya Nzambe oto salo. Tango mino lobi ke bisonde to landi nzela ya solo. Mais faut la sonne be exemple. Faut la sonne be exemple. Oh, toujours, mais là, bateau, voilà, dans le cabinet, il y a chef spirituel et représentant légal, papa Simo Kimba en Kiangan. Faut la seconde exemple. Yo, moni makambo, yo, moni, keza malamute, papa Tracy a sali, toi, sala, ou yo, yeba kite, bimi, siko. Soso, moutou, ya moli, mou, ya nzambe, ya osala, nin, apè sa conseil. Réponse, on a ma pesa ki, wana, kwa, kolo, oui, sali, malamute. Na niveau na yo na qualité na yo na muto ya zo ko comprendre akosala na molimo mo ko bagé non boye e ko sala boété boza déjà na position moko et ça espace à 6 ans kaka 23 ans 29 ans na 4 6 ans kaka et moi l'accident que makamba wana sala honte parce que ma vidéo monsieur zawo mususu azazo mela ba masanga makasi eza wana kaka pona bobo mona ke makamba lo beza solo bota la image. Mwen ne go wana si mili ni wana le ekipa swana. Bota la masanga wana. Mwen mwen leza pembe ni wana. Eza jite. Tala masanga wana. Mwen? Mwen leza masanga makasi. Zong sa mwen li susu. Mwen leza masanga wana.
wana masanga ya makasi. Voilà. Wana gamuke. Isa bile, ibile, ibile. Comme na chepo mpona comme exemple bolo bateka. Oyo mususu buzomona Lazare ici dans au bina on avait ni on va bien on est ni ni ya jibeo sugini ma comme bele kakao ezake musuto go chapena a tes importance comme exemple ya moto cheba mukewana bumona masanga donc to romona tango bakondia l'état bayaka papa tresa za na pointe na uchai wana azawana fani peli boso na banin tout ça. Donc, ils allaient normal que parmi Banami Bali, selon Bango Neba Chewana, que moi, mon Bali, il y a Souki, il y a Mkolo, Souki, il y a Boso, ou il y a mariage, selon Bango, ils allaient papa Tracy. Ce que Souki m'a kambandé, moi, il y a Lio. Yo, tata, il y a 62 ans, à bureau, il y a papa Simo qui en gagne. Est-ce que vous le connaissez sans mauvaise? On le bape, que yo, pe, irne, kara place, wana. Comme ça, pour échanger à la tête au cocagne. Et tu cocagne, tu cocagne, tu as le niveau. En tout cas, vraiment, Binoan ne voilà, Bissou, il y a 3 égal à 1. Olatika, papa, si mon gars, il y a un libanda, a mimie na makambo yo. Nenge papa bazo sakana, ava bala ye. Nana mwa yipisa kyo. Eske nan yo mwona te mabala, bazui mwa siguna, bazui liye. Bolobi, papa si mwa kimba wakia nani nzambe. Eh? Eko kipe go salape, salamina nenge mwoko misterie, nenge oyo ye, ti akokota kuna na katia keniko ye baka, na chambre makamini, salama akuna oyo tatu makambazo. Nenge, eske, babekila kye li solo, na noa yoka teto a monate bazuika a mwasi bo pasa bo voa ba yeba ba cheli yoka pum bum ye wana papa simo ki mbangu oya liputa bale mamulde bale kina tanga kifiasai alo alo parce que bino wolo bike ye wana kata. Et vous pouvez vous aller à la paix qui est à point les agrins à monter. Et vous pouvez vous aller à la paix qui est à point les agrins à monter. Mais à la tato, il y a 62 ans. Il y a temps plein à Salaka. Ils allaient pimbe ni à papa Simo qui a gagné. Mais Moussala nini. Parce qu'il faut tout ça là-bas sacrifice. Pimbe n'a pas papa. Mais il y a Salaka nini. Et l'oko nini, il y a pési si sakaye mbongo. Nani penza aza kutinda ye. Voilà place problème ezali. Voilà place problème ezali. Ceux qui osa kotala makambo za la tata pasteur, osa la dirigeant choral, osa la moto nini na place nini, zonga si makoma moto. Pourtant makambo e changeaka, ezala kakaka batu moko boye, oya mayele ba vande la kango batala. Makambo yo a te boti la bloko. Mingi bouzana na trois bouzaba responsable na ba misala banane bouzaba cadre mais mou tout peut faire ça la même. Est-ce qu'il faut dire qu'il n'est pas bon? Faut qu'à toi qu'il n'est pas na rite ou kana ba bouzo ba kaka ba tout moko boy ba calé pe mais ça qui bino. Ils ont ba tout moko boy baza entre bandimi ya papa Simo Kimbangu et ça na 3 ans na 26 na papa Simo Kimbangu. Bango ba na 4 wana siko. Chebo. Appuyé par ba ange na bango parce que batloka ba po ba na ba ange na bango ba ange na o ba ebani o ba o sala campagne na bango o ba ko encourager bango o ba o sala boy ndenge ni muto o sala ba buzo ba oyo abosani ko eza makambo a nzambe soko la mie ko na suka yepe siko ka makambo na jeune exchange ye pa lobi ke ngape na ko jo ape ba image ya porno na ko tinda na ko tinda. Donc, moutou, oyaza, moi, nan zambi. Roko zwa, image ya moutakala. Otinde la ndeko na yo, mundimi.
peu importe raison oyo kozala nango okozwa image ya mutaka ya tout kitolo ya ngwa kosala to yango deja azo sala soko bino batu bozakuna ozomona ngo ezaka ka normal mabe tikalika na mabe mabe za mabe oyo eza makambo ya nzambe oyoyo ezali makambo ya nzambe makambo ya nzambe bamemaka ngo n'importe comment te mpona ba raison moko boye yo obrile d'étape olobi ke ekozalela boye oyo eza makambo ya nzambe bio okanisi ndenge eza boye soki tozalaki bato mitu omoni ngai bo motu ezosala e naza pe mondimi malgré nga mbala mosusu tokomi tosolola makambo oyo mpo bato nyonso bato mpe bazala pe na mwanani moko boye mais nazosala ngo malgré nga osanti bine naza mal à l'aise mpo nayebi ke toza na kati ya makambo ya nzambe soki ezalaka ye abeta masolo oyo te aya koloba wana ndenge babiloko alobi wana naza ntina koyaya nini yango te loko nini tracé aza gentleman na anglais balobaka gentleman jeune garçon ba image oyo depuis 2016 j'ai dit et je répète depuis 2016 bon bino oyo ebisanga moto azoloba depuis 2016 depuis 2007 isiko eza nanka 6 ans eza nanka 6 ans ba responsabilité oyo papa Tracy a azwi na pana sima ya Lingomba na mutu ya ba makambo mais si eza na tango wana eza na tango wana do tango ba biloko nyonso ezo sala moyo ezalaki l'air deja azwi ba responsabilité wana toloba ya université ba mbongo oyo ba kimbangiste biso nyonso totonga ba bongolo wana ba mbongo ya ba kimbangiste baosala ya pasi ale Yesu boya ya kotinda moto ndenge ye moko alobi kuna bokoyoka ya alobi mwana oyo soki oyo atangi kombo garson na yebi te soki kombo nani oyo atangi kombo wana ke azalaki garson ya bitinda na ye garson de course na ye garde du corps na ye azalaki soki tinda ye boye tinda ye boye bon yo kotinda moto akene quelque part azwili yo par exemple $15,000 $15,000 wana ezali mpo yo ya kosala na yango batapage ozokende baplace yo osalaa te mbongo oyo yo ozosala ezowuta na makambo eglise mbongo eglise mais ils ont posé problème. Ils ont posé problème. Ce qui bandeko, ils ont besoin d'un loco. Vous avez la paroisse, il n'est pas yozali. Vous avez la carte à groupe Oyo Bino Bozali. Ce qui beaucoup télémé la macambo, t'es kende boye, na bouzo ba Oyo, toko kende boye. Peu importe côté, hein. Ils attendent aussi qu'il y a mouton, mouton, joie conscience, et pas yozali. Yebake, et loco moko kaka, loba ma b etikali ma b p importe pa ezali ma b etikali kaka ma b okobete lango maboko te parce que ma b wana elati veste te ma b nde na lati veste boya mi clair ma b etikali kaka ma b nazomona ma b etikali kaka ma b ma b ezaka ma b nazomona ma beza ma be pourquoi la clamo veste était eh ne na bi na veste boye ou la tiens au veste pa soa wa sa ne ya zo sala wa o ye za makambo nzambe na bi le bele to komo ko bosana ki to zo za na kate makambo nzambe pona nini de tinga boye lo ko zo motiver nga la sala makambo na zo sala pona ni c'est parce qu'il a monique tout ça le bas sacrifice n'a pas de lingombo yo ofele ba futate ba futa bisote ba sacrifice kaka yo pe o sale ba sacrifice tala le royaka na église tam so tiki famine zala o jui o ke ko tia
balobi ki aba katali biso to ko somme loko $1,000 mutu na mutu $1,000 tango zo changwana o kangisi po ya ko pesa na lingomba parce que biso to misale la kabiso moko mosusu surveya bando telemaki wana soye misala ki sécurité na bato bala ba pays développé ba futaka o mwana zo ko futa le mzozo 25 euros par air si ko multiplier 25 euros par air pendant 10 heures du temps au Télémaque wana bien air ninyo zalaki na position msalawana multipliamo par combien de jours multipliamo par un mois multipliamo par combien d'années roubman na combien ni musalamo depuis zalaki mona muketi okomba ba plus de 50 ans il y a encore au salak soki ba multiplier ba mbongo na nyo sala ba sacrifice na makamunyo so wana oli combien ozo mais to sala makambo ango po to ye bien loko ni tozo sa elango. Me be for nyo so wana sikoyo, e kende eloko ango yo tongi, e komi eloko yako sakanela. E komi eloko yako sakanela. Moutou mongo bo kaka, abi, oye biso tozo mona ke moutou yo, aza dan le fo. Na yo moutou mona kake, apo sali mazo sala mousala ki toko. A sali koni ki yo fe, hehehe, o mona bien. Mais vous raisonnez bien, t'es? Vous raisonnez bien, t'es? Parce que, nous avons eu ce que nous avons eu. Attends, il y a un mawa, mais il y a un mawa, mais il y a un mawa. Il y a un mawa, mais il y a un mawa, mais il y a un mawa. Il y a un obligé, il y a un mawa. Tchana moutouna yo sikoyo, nengo fandu anakiti, tchana moutouna sikoyo. Ezali par koloba, mabe, ya epai moko boyete ke ba tusuki ba yoki makambana nde ko changer te bomona ka ndenge salamaka bomona vela ke skandal moko salami pasteur moko saeli kam so bo zone bo kele msu bomona ba neglige on msu ba konfade so bo tuna est ce ba to ba za ba zo ba o comprendre te ni mizo salade ngwa. Donc, mutoloko la nga boye, soki pe na motivation na nga, eza ke na loba makambo comme ça église ya 3 égale à 1 kamba ekufa, c'est que na yebi makam na osarate. Eza na makambo na koloba awa, te même kutu na zui photo pe na yeli bino awa, na laksi bino, nengeni ni kuna batu nyo so bazaba maseke pe na botali video pe na ya ngoy. Ebi si yo soko ke lobi yo kouta batu baza koune bele. Ou pe batala yikaka ba imaj wan. Kouta la kande mouki lezo tambo. Ba skandal nyon soye salama na mouki leske pou mouna ka batu. Pena ke pou batu baza soute. Paske boy. De ou mousala ou yo apo azo sala. Paske pana nga. E loko yo motive nga yi. Zo koma histoire. Pou ba ou bako ya. Don la mouti ya buka lelo liya lelo te. Quand ça t'est dans zolba bona zolba pour kuna na kamba batu balongwa ba mona mabe balongwa non. Sugu na sabe bongo donc c'est que na yebi ko analyser ma kamote. Donc na zo ko koma histoire ba o ba ko yasima. Na mutuna bango ba ba ko tamba tala awa ndenge zala ki boy. Parce que ezandengwa na nde batu yo ba yebi ko sala makamba salaka. Butala na ba pesa exemple ya ba congrès ba mboka lokola ya ba pays développé. Mundele, bakomona ka, oh, bino, politiki na bino, edo sala ke, eko cha nyongo ya bana we bako yasima, alo, mi beko wana to, lua wana toko lesa, toko leksa angote, na ko vote kontre, nena lwa yon komsus, biso wana sena ba laka 100, ozwi na parlema, baza suki 300 kombien, ba senater, bako sala mo beko, ce qui m'ont beaucoup wana et quoi affecter fonctionnement et ba chaba na ba poste ba chaba nin tout ça et ko senga ekene na parlement ba tu ya parlement bango ba ko voter budget wana siko et sengi combien loi oyo siko pour les ko senga fo mbongo fo ba engager ba juge ya sika ou bien fo ba chaba officier à immigration et belé na ba district sika ba zali et ko senga ba bien OK combien 5 milliards. Si ko tango ba ko vote wana siko bango soki ba vote ale nde zongi siko na sena e ke siko pa na nanani na
na mesa ya président, président a signé yango. Soko aza d'accord a signé. Ali mbala moko ba voter, mona mobeko wana na budget. Soki budget za te salamati. Zomona. Donc batwana siko ko oyoyo ekokotsa nyongo ya bano bako yasima. Mais na biso boye na bamboka na biso ya ndeko nate. Donc makambo ye ko affecter lobby etalaka biso te. Buka lelo lia lelo. Yango yo mona batu baza, soki likambo na zo mona ke resultat na ngo netiza te akotala ngo te. O makambo ye ko baby sa lobby. Akotala te azo mona ngo. Ah. Bien, parce que hier ils ont affecté la moyenneté. À cause de l'intéressé, pour ils ont affecté la moyenneté. Quand même ils sont. Bien, tata pasteur, besoin la carte à place où vous allez. Donc fonctionnement, la plupart au moment en bazar, on a besoin de la carte à lelo, buka lelo, lia lelo, lamba lelo, buka lelo, lamba lelo, lia lelo, c'est tout ici. Donc vous êtes à la tête que, oh yo lobby vous allez. Tant nous n'avons pas appuyé ma camoé, ce qui n'a zaté, bano baotiga la baotiga la nène. Kuna fomouta la ke, oh. Ce qui nous voté ke, bana ya ba papa ya basi bana na bango, barozala na héritage, barozala parmi héritage te. Bon, boutale suko kuna, bano ba papa o bana, o vino bozo tanga, kuna bazana. O tche papa Simon, rien. O tche papa Menda, rien. Papa n'a rien. On s'est retrouvé dans papa Zako. Maman, quoi, regarde, l'ongola. Maman, tu n'as pas l'ongola. Parce que babi basi donc, tchakuna. On s'est retrouvé dans papa Zako. Quand on y a dans papa Zako, on s'est retrouvé sur Koyo. Ce qui, ni papa Zako, Zate, papa Tracy, bango anane sur Koyo. So, tant on y a, on analyse sur Koyo, bango yo sur Koyo, n'est-ce ni baza. On en lobo yo, ezala na 26. Ils en a trois, ils ont concerné Bisonyon so, na kata lingomba. Faut en a souci, y'a que ceux qui l'ikamboyo, awa mabe ezali, mabe tirga mabe. Mabe on est gobeta maman bon côté parce que était galiga mabe. Dona kibon diminayo, même nena olobawa. Ceux qui moutoumo kwa kosepela na ngoku nate, c'est son problème à étalier. Menga, na osa la mou pou na moussika. Tout le monde m'a dit, ah oui, je suis ici, oui, oui, bien, t'es. Il y a un problème, là. Parce qu'il y a un problème, là. Il y a, ma trouva, ma po salimba. Ma mou, ma zo sala, ma bo ma lelo. Okoyana ma kambo, nyon so koko lo bato, beti ma kambo ya papa, mon kwazana 26, bande, bande, ti, souka. O sale so ki neni. Yume ko d'abord, go zo mon. D'ailleurs, banda, ma banda ko lo ba ma kambo. O Angola, o bonaboy. Bosali nyonso o ba papa o bazana mukoto babi mate bazora ba visa te babi maka bazora ba visa papa ma azo tambula mukili mobimba ba président de la république de Rwanda bomoniawa Macron apesi Macron livre vert donc nyonso bozo souhaiter et ça ma contrairement. Nyon so bozo souwete, ezo ke negaka, ezo salama kaka, kontrèr nango, oyo bozo boya yango ezo salama. Bolinga, bako bamba ba pantalon, bako zara bona pasi, botala. Bozo zwaka maka mousous. Botala kalaminta, papa Alphonse, yenda zo kontrole SNEL, directeur a SNEL, mokinda yana RBC1. Donc, nyon so bozo luka, ils ont tourné kaka. Ils ont coupé ça. Pour que nous papa pour le boyina mokili mobimba. Nyon soyo, tant que nous avons la kina nous kazana nous boy. Nyon soyo, bino bozo lingle la ya mabe, et qui na forme nyon soyo, et qui na sens contraire. Batouba yina ye, batou koutouba lingle sou ma kasi koleka. Ozomon. Batou koutouba lingle ma kasi koleka. Azange loko na bunzo to boya, akoum na ongo tata soyo fwa kombye. Oya zwin eglise te, kasi oyo moutouna ye sali. Tobeta ba masolo wana o, moutouna ye e sali. Po mongo ya eglise, e sala mousala papa Simon Kibao.
parce que ma building union sur wana ma camion sur mon wana et ça parce que mon goût est quelque part yanti insani et ça mon goût bandi mbaza kocha pour isala misala mais hier mon tout est sali tu me dis mais papa moi $2,000 et moi $1,000 moi $100 et moi papa avant la place à vous dépenser mon côté que au bout avant naïe kulia balamba bloko ya bati ya lingomba azala quelque chose mais atali kuna ah bandi papa bate ka terrain mo kuna papa j'ai terrain wa ba ajoute moi quelque chose sur atongi tongi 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 ale ba papa mbemba ba ingénieur ba to mutu zo sala papa munda koneza boy soki ba tami ba to a pétrole mindele we ba loango papa par mois o goza la tana ba ozanga $5,000 te. Oh, c'est vrai. Boum. Papa, zo stambola tambayana ba bisika ba misala ya nzambe. Nda kole tira la vide. Bo loue. E wouta ki na mou. Tam sou mou di mi akabeli papa. Moutoué zo sala. Si vous souli, azan ba bilo ba nenge wou wana ba Donald Trump. Donald Trump a zu héritage wana ba tatana yi. Donc, bazan la ba nda kou soko ke na lon na nani na ba bilo na New York wana balabala mubimbo wana Trump Tower ba building a don ya Trump ba hotel partout wote wenga real estate yana mbongo wa usanganate papa mutu isali tamu nazo sala ya nzambe nazo misali la pe quelque chose awa quelque chose wana lobezo pisange ala tina azo mbongo wa chintani de donde na bila zoe kisapa pana wumona ke oyo bila mozo lingana na sansa mabe wumona beka na angola kaku na mundimi kaka azana jeep na ye papa e na beke nage na lunga na zui mwambongo e na teki diamante $500,000 papa e jeep ya mwaya sika hayi tika kaa wana papa e naza deja na opa ya papa heza na kaa wana o muzuzwa ye donk pona koloba ke tango yozo sala ngona kampanyi ya koluka ke o kwe isa ye na mabe ye sko azo kende na sens contraire. Papa Christophe ye wana na kati ya RDC kuna dernier makoto sala ki interview de hectare mo mezo tonga makuna papa zo tonga pona lingomba osomo pona église koutu papa lobi tata pasteur katwa di lokola ba pesaka ye promesse na ba sacrifice wa salaki azale ko vanda na place na lingomba ba ko tongele ndako ba ko pesa na famille na ye même famille ba na 3 ba ko ndako donc zo mona machine zo tourner donc tant yo zo kanza ke soki ngana zo sala likamboyo pona na détruire et na passe temps talande lobby ko zala ndenge nini soko tali lobby ndoko ya kukomprende ke na otimu na libulu oyo plasi nga mwona okota po mukili na weba ndo sere muke ataka ka nenge papa zako azo kukipe kulande la batu wana te ota mzo kutu baza ankuraje pari lo kola ba papa apobo ye baza ankuraje me eko tourne na mwoka ezala ki awali solote na ngola to yoki papa zako azo loba ke ndenge za boye parce que tu beta polele polele chiko ndenge za boye ba tunye papa o oh, bongo papa Paul kuna ye aza mwana ndeko na bino biendele papa confirme nga aza mwana mobokole alaksi bango ke aza ndeko nete me lelo yo kaka kuna batu wana o bazwa ki matei wana babaluki et comme papa zako mwana papa te mwendenge balui kozanga kota la lobby de yonwana esika yo vandi soko analize pena malamu oya ko comprendre makamo ebele tozwa mama Marie Mwilo okomona mama Marie Mwilo mama lobate azana bolingwa batu nyonso donc ozo mwana mutu nyonso soko se retrouver pemena na mama ozo mwana bena ke donc oza l'aise to yoka ekutu te koso gini ni botu sa non mais
kuna bango ba po si ba kenda na internet na ma biz ba lo ba buzo ba po na mama ba usala ba kanai humiliation mais kuna na bango mibeko oh, libotalisante soko touche libotalisante mais nzokande mbala mususu ba kotinda makaka na papa zako pona babiloko selon ba témoignage oyoyo ekota partout. Est-ce que vous avez un témoignage ou un bazolo? Vous avez un bilo quoi? Donc, poto poto na niveau mort sa galante. Si vous avez un bate, si vous avez un tchama kolo wapi, vous avez un wapi, vous avez un bani. Mingi na ebi ke place vos arbres, papa, papa, tu vas au pe bien te lobango bien parce que ndenge za wana pena lobango bien oh. Tu vas tant yo loba, yo loba, bungu yo, tango fanda kawana, ou fandi ne gotala wana, soko to sisi ko sala direka wa okati, o sola makamonini na fami na yo, na bato ba yo kakayo loba anin. Si ozum no gona yo, o kangi, oye na runini ou sale o tche, kazaka na yo, o batami, ozo lobe lote. Or, soki yo po loba ki quelque chose, na paroisse nanu ya yo ko dénoncer makambo mabe na groupe ya yo ko dénoncer makambo mabe ne bato yo yo déjà si ba longoli bango na makambo ba osala wana se ko bozoka apo azo lo bana assurance wana parce que azo zwa bani no wana wapi azo zwa wapi ezaka kate mbote ezaka kate mbote kate mbwa za sima ya banani te ye moko deja sa jui Mwani na yawana zui ma mbata zui. Apo tanga zolo ba makambo ezo wuta kelke par. Kelke par wana ezo wuta na papa zako. Azana sirans wana kebi sope ya wane toko beta. Tanga ye wana ale a cheba pake abibi boye toko beta. Aza ilongote na papa simo kiangani. Wana fubo ye bangu. Aza ilongote na papa simo kiangani. Donc, il y a un zoo kuna, comme ça, pour administrer, charger l'administration. Donc, il y a puissance, il y a que, il y a un zoo à la kunate. Donc, il y a papa, mbote mundila lobaki, donc, batigili papa, makamka, ya molimo, donc, bango, bazakuna, donc, bazo sala, nyoso, bazo sala. C'est quoi, yozaka, galoko la victime, ozaka wana, osala passage ya vide. Tam sous le bague, bon, moi, je suis au job, je suis au biso, toi, la biso bien, et toi, yembi, la biso, j'étais qui. Kassite, vous en avez raison, pour tali fitir te. Donc, boukale lo, liale lo, lambale lo, boukale lo, lambale lo, liale lo, et souira, wane sade. Attends, bah, que ma zulu biso, bah, nyoum, ya ba, 500 000 millions de dollars. Elle est, oh, bah, bah, na biso, bah, yaba, no, futaka. Biso, tali biso te. Le go, langa, si go, boe, nazana, kamamu kili, langa, nalanga, na j'étais qui. Moi uniforme le 8 juillet na tongi si moi uniforme nanga na ye wana to sambeli pou na kenanga na suki ga wana so ku to ku fina mission e na wana nga wana te batiel na bon batiel beban voilà ya wana oko kipete pou iza ko affecter yote donc buka lelo le lamba lelo lia lelo ozota la lobité oui bien on y za garanti passage ya vide passage ya vide. Pas un zambé. Perte, exacte, pour yo, ou ça la perte. Ok, n'est-ce pas tout n'a pas. Mais passage ya vide. Ou le Seigneur, ou ça n'a pas que, tant que vous êtes à la Simon Mounake, ah, t'as la bakamoto salaki. Et ça n'a pas tina, bo yango de salaki, bo. Té. Ou comme on a même maintenant bato yo, ba bengani bango illégalement, ba fadi sui, parce que bazo banga, bazo kouka ko lobate ko dénoncer ma bé. Allez, et là on est comme ça. Parce que Baza, Bouka l'élo, Lamba l'élo, Lia l'élo. Baza n'espoir que même ma beza mena bon bata koto tam sou na rozonga, so bazong singa, pou na boy. Mais pour ma louke intérêt ya bat nyonso, ke bouiz loko yo, nga fona loba, pou na to dénoncer ma kambo ma be bato batika. Te, ba ou sa la mote. Ba ou sa la mote parce que, Baza, Bouka l'élo, Lamba l'élo, Lia l'élo. So yi ba rozong sa ye, yé nda ko profite na l'air wan. Alors le bateau que moi je le crois résolve au tigre au kipil bela. Mais du bateau nous on va bengani on va bengani bah on libère là. Pour y aller sous son endroit côté, pour qu'il libère là.
mais vraiment on a moins espoir ezali ba yebi na bango ma place ma be ezali mais moins espoir wana ezali que Yesu ki bazoni siye ta mo soso ko ya lesusu wana comme ça asala oya za na mposa buka lelo lamba lelo lia lelo ozota la lobité likambo kenango yango ma be etikali ma be mabe etikali mabe makambo yo papa tracé azo sala par exemple yo mutoza na toi otala eh tala bato makambo bazui balobi ke ah bana ya ba papa oyo ya basi bana bango bana na droit ya héritage te si go otala bana si go ba otika la lobby tala lobby ba uta wapi Luka, ba outa. Do bazo bung, sa deja ba système. L'obi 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 l'obi, ah, papa, tresi, kwa la koutou. Po, elo yon kouta yon bosa. Mwana, ya mama Emily. Kombo na ye, Lukubika, kombo na ye, papa Lukubika, ki mbangu, Nenge ba toto bengaka, mwa ba sobrike Pakis. Zonwa, donc papa Lukubika Kimbangu, donc Pakis. Ba bengani ye na église, ni boso, ba pesiye suspension, oke li banda lingomba. Bo yo ka raison, parmi, tam sou ba yba raison, koza nan ebele, men moko ngana yokin selon, nazo confirmer te que c'est nazo confirmer te c'est là na yoka papa mote mondila mais o wana pe na ibina za na photo wana wa oyo asala ki mariage libanda lingomba mais na lukutaka no wa ba che na liste ya batu oyo ba longoli na église donc koko ya papa diangenda ba longoli na église kuna na 3 égale à 1 Mama Emily bato ba ebite mama Emily azali mwana ya papa Diangenda ya mwasi azana na Belgique azana mwana papa Simo papa Lukubika Kimbangu Pakis ye azana 3 égale à 1 banda conflit banda azana na 3 égale à 1 mais ba raye olongwe ba bioza susu l'église Kimbangu c'est olongwe Parmi ma raison, moi, on a moins qui a salaki mariage. Na place à voilà ta chemise, veste, et ce qui a tché l'iputa. Bon, à l'ingagé à salle à l'ingagé à kibokoko. Tant mon sou, à mon photo à papa Fumambanza, n'enga tchaka l'iputa. Y a tché l'iputa, il a tché l'ipeka, na mpanziawa. Motif bazoué à mwana, libanda lingomba. Après libanda lingomba, akouya li sou na lingomba te libela baraye. Bon. Tant nous autres, on voit deux poids, deux mesures. Awa wa tomoni papa Tracy. Papa Tracy, ma kambo yo, mon anikuna, eza ba scandale, pour vous le balangate, eza kala. 23 ans, tout rebobiné, tant wazo sala ma kambo ana. Est-ce que azala ki, na kate administration, ma kambo église, na université, bi azala gite. Abandé mon anenin. Ce qui t'a rebobiné, t'a voyé qu'on touche à moi et comme à peu près. Parce que c'est l'homme à témoignage. Que, moutoua, la garde du corps, naïe, yé, azotin, naïe, que ne joie, ce qui combien de $1000 qu'on a. Fille, on a travaillé à Kuna, maman, on a travaillé à Kuna, a dû apprécier, ce qui a dû à moi, yé, bah, tapage, bah, ça va tapage. Donc, on a ça, l'ango, nambongo, oyoyo, yé, moussala, oyo, bah, kimbani, c'est pas mon élipasse. Bah, image, Bato bo moni ba image na oyoki ye moko apo salimba alobiwan. Ba olongola ye bal ba raye ye. Omoni place to komi. Omoni se place to komi. Kouan. Ba ko raye ye. A ye aza dignete. Vi boye na boye na boye na boye aza dignete. Don to moni se ko yo. Apa ka tembo. Oubye sogi nani, sogi nani, sogi nani. Zomo na ku. Ya mwana esika yo za. Sala kalkil bien. Est-ce que
na ozala buka lelo lamba lelo lia lelo bien bien na ba o ba kote après ma solo to ba neko solo lawa ezali oyo to yoki aposa limba atani kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani na mabe na sens ya ko appuyer ba image oyo ebimi partout bato nyonso balandi yango ba image ezali ya mabe oyo ebimi kuna mais pona ko appuyer yango biso to zwa yango depuis tango mais jamais to lobela yango jamais to bimisa yango parce que oto sala eza makambo ya nzambe okoko mema yango n'importe comment te mais to comprendre que aposalima ye moto aliboso aye nango abimisi yango na place publique pona ko lobela yango mais lokola akenda mopanzi yango esengi biso to ya to lobela yango parmi ba makambo alobaki bola na video tatan sotoza na bango lelo ata ba tato ba tatambu se avec tout le respect o ba sako kamba biso lelo iza la chef spirituel iza la ba conseil direct bino te ba distance bokenda ba si ba zana bango ba lekaka na chance ite aso bonga ba kitaka ka lokola ba ba ne mona be vum ba moko ba bali il faut ba yeba ba se kuto ba yeba na pe bizale ba tan on veut ba zala la kansa ba sako se kotoyer ba sa ba blague tan on veut ba zala la kansa ba sako se kotoyer ba sa ba blague tan on veut ba zala la kansa ba sako se kotoyer ba sa ba blague dengue sa la ba il faut ba me ba se familiariser ça voilà wana ezali parmi ba makambalo baki ayeko sangisa papa kuna na makambo na ye alors tulobaki pe ke makambo yango eza ebele mpona koilistreka mpona bomona ke makambo na alobi eza ya solo nde alobi botala awa ntango papa trasi azomela na ye soki ba whiski na ye soki ba masanga na ye bomona wana molanji wana botala molanji wana eza na se wana bomoni ji eza wana te apose molanji wana place wana yango ezongeli yango lisusu po biloko makasi ezongisi molanji wana botala makambo eza ebele bande alors tout soki totie yango na sens wana ezali mpona bocomprendre comme kaka mwa illustration toillustre makambo toza koloba comment ye Apo Salimba, alobi abengaki papa Tracy, papa Tracy alobi na ye eza ya kala, kalango, eza na onka 6 ans. Eza na onka 6 ans. E Apo Salimba pona ko apuye yango, kolobake, eza, eza normal. Eza normal. Me koma oyo eza normal? Nebide lokola ba papa katembo baza soute. Oyo eza normal. Me oyo ya libala la cheli pekaboye, na libala cheli puta, bo bengani a longwe n'église. E, oyo pe, awa pe, papa Tracy a longwa n'église ou bien a longwa n'église te. Oyo yo siko to moni apo Salimba, a ju papa Simon Kiangani, a poti ye na nani wana. Vide, o extrait oyo, oyo extrait oyo, bo la, sana la sa moni extrait oyo. Tatan sou tout avec tout le respect o ba sako kamba biso lelo iza la chef spirituel iza la ba conseil direct bino te ba distance bokenda ba si ba zana bango voilà extrait wana na ko tchango na Facebook na ngana profil Joe Mac comme ça bokende kuna bo zwa extrait wana bo discuter na kati ba groupe na bino pona bo solola bo tala est ce que tata oyo penza pona nini fwa ya ko sangisa makambo yo na papa zako na Tracy pona nini fo bazwa papa Simo Kimbangu Kiangani baya ko sangisa ye na potopoto yo na babuzoba oyo pona nini fo bazwa exemple pona nini apo Salimba ta ko ko pesa conseil parce que oyo za makambo ya nzambe toza na kati ya makambo ya nzambe pona nini apo Salimba nini zo tinda ye po azwa ba image ya porno atinde la bakimbangiste ye moko abeta motolo so bula nina kroni kwa na eza wana pezeli na niko kom sa wante na bako taba suka kwa na te e na ibi de soke dana plas ango a yiko zwa kaba tan e bele bele o yu nanu ba yu ki ba odio wana te kome na nga kana otinde la yu odio yango kom sa bu yu ka plas a zolo ba ako tinde la ba kimbangiste ba imaje ba porno bu tala nanu e nini kaka so leza papa zako mta zwa ko garde na plas wana biya zako ankuraje me bu bi na pe papa zako ou le bas, ou le bas, ou le bas, ou le bas, ou le touché, papa, si mo kyan gagne. Tant yo, fan de toukoumi san zambé na biso, mais mouto ya zaka ka place wana. Ou ya zaka ka place wana.
ye wana arla la te butu moi ngala misaki bino porte bando funga ma moke moke nengi ka azo kende boy soki bon lingi buzoba y compris na ngamoko tamsune na bon ngamala msupela na tamsupela msuma na za suna confiance na ngamode alors mona to kote biso kana buzoba to biso to komne biso ka bata buzoba pweza na ngwa o kanyo to kota kana buzoba to kote kana buzoba na wana bochanga na mabonde le basket na mona nesh na oni akota penga na buzoba on a comme la frontière voilà tout côté à la buzoba donc ce moi les ali pena donc bocha ma bonne li parce que pour la commande chez na contre la buzoba soit contre la buzoba do to ko pota pena donc to ko pakola pena buzoba biso nyoso to do cha pena donc makambo pour na commande chez place wana ya moi frontière wana tamso ne na lo babo ngala zo mona ngone chez buzoba mais to ko ta biso ka na buzoba to kote ka to putani ka toko taga poisa ese bele mama kambu baiza toko tuko babeti toa ko to babeti toa toko tika na buzoba mais est-ce que vous même monsieur même la bisoni buzoba na même la bisoka buzoba mais faut telema problème est en joma que na fait plein chose aux olba yo joma yo vraiment gaza problème de Nganzo linga yonde oyo yebi munene ya papa Simokiangani. Ozo comprendre papa Simokiangani. Ozo comprendre kama papa Simokimba. Comme ça, oyeba koma okoko bundelango poli kamba nzambe luka kaba makesa. O bundelango batata oyo ya boye koya kopota papa Simokimba Kiangani buzoba pona kwa apuye likambo yo mwana Oyo bengi mwana papa Tristrasi ou au PCP conseil ah te papa ah pene sali bien te na ndimite bio bato na bakoko za ba image na bachango o bengi bango lobi na bango mais ye tata oyo a 62 ans yende pembeni ya papa donc che papa Simon Kiangani awa ya zali awa kule aza pe na kamba so pe place nini ya zali ba futa kaye pour na musala oyo azo sala ya salité Yo pe place aux ali ou accepter yango. Li kambo soke ba tebele ba telemi yango ba nikolo bango bazo la ksa ba mécontentement. Mais yo pe mama wana o yebi ke papa Simoki yanga na benga kayo. Funda. Est-ce que venana ba tloka ba sende na ba mama ya songi baza kuna te? So bozala. Bozala mama mo baza ya songi. Ba yebi ki songi bi ya nzambe zala rapé. Bona mère mon bobo soupçonna la mère on a le bar rebelle ba dossier bo bo pesa bango ya ngomba ya mwana wibi ke tato azaka songi atala pasteur wibi tata bo to ye pa na yo to talo to yibi ke batwa lo bla ona nga mabe me o komitil na makambo yo za mta songi comme ça joie dossier oyo comme ça o me mango pa ya papa Simon Kiangani o me oyo sa papa Simon Kiangani parce que biso tozo ka soni to yibate to keneni yo lokolo ozana yo mngala Oyoka asonite, zomona, donc, memango, donc, bino penda na ba sende ni wana, na ba paroisse wana bozakuna, eza la même nankamba, bata songi penda bazate, ou batoa bazana na biloa loa, bazate batoana, ke ayoka ane sonite, yada mta songi. Ke penda bo kabo, ke penda tamsu papa pisagi emission, bon, tokotonga nini awa, tozo lingato kendolo, basima esili, ou bien pour la yé, tant à Congo Brazzaville, surtout baba, on a vu ça, na Congo Brazzaville, baba, qui parle, n'a pas, magamba, bouzo, bate. Mais, il y a eu, parce que, malheureux, il y a eu, il y a eu, Congo. N'a pas, ça n'a eu, kounande, faut, tababa, maman, il y a eu, Congo. L'eau, on a respecté, ka, bande, on a vu ça, Congo Brazzaville, bazala, ka, oui, yé, n'a moutou, à vous expliquer, yo. Ah, oui, ça, yo. Ah, en somme, on a été. Oui. Donc, papa, t'as bouzo, magamba, pour la yé, magamba, bilanga, ce qui y en a, kounzolo. Allez, l'air de si on est si le papa, bon. N'en a pas, papa, tout tchana li kambo, papa, parce qu'il commence à la passe, ta la makambo, ta la boue, expliquez pena papa. Papa, il y a ça la soni, papa. Soni ma kasi. Soni pena papa. Moi, na, soki moi, na salaki ma be, ba vidéo kuna, e bimi kuna na internet, kuna, ba vidéo na masanga, papa, Tango zolo babo mo zala na mona katia nini, ninga o zala, o tali koteur.
allez au pousser papa n'engage tout sur la mukeme ba ba mongolo ba si malanga sur ba papa parce que bien pousse pour s'en aller allez papa bon hein t'as la situation mais puis ça me boule papa moi na à savoir moi dérapage ou masanga ba oh masanga oui papa yango papa bombanga na ukanate papa bombanga na yo kana kuti te papa so ite bako ya bombanga ah va simuler le papa kubanga te zala lens ah yo pesu yo tiens confiance oui papa na ebi robot mais ça là quoi yango papa ba image donné tu me tentes qu'à drogue ouais papa moi si tu suis allé donana ba image papa ça somme papa yo ça la ma b kuti bacho mak bazulu bela mwizu ça la faux papa et abo papa les kamba ma b pénal les soyez allé papa apo salimba attends yo kuna papa attends yo et attends yo kuna papa apo salimba papa attends yo kuna kuna habi yo donc tant que j'ai maman Sidoni donc yep donc j'ai maman Sidoni donc il s'est égaré beauté camvro il est mort c'est quoi la beauté de la galère apo salimba camvro les amis il a gâté gazouille camvro elle est venue avant pour te dire là biloba loba avant pour te dire là bah qui biloba loba ah là c'est bien la vidéo là en tout cas t'as la zone à comment là avant pour te dire là biloba loba pardon la vidéo de la musique donc papa a qui tanga okuna habi yo tango linga ki wa sidoni yo bo sagana donc papa tracy a cause a te ko ba memile so makamuni wala so ba bi alumba ngwana ozo mwana papa muto asa bien te papa muto asa malam mingi te. Vous savez, comme ça, vous ne pouvez pas Zako vous expliquer. Depuis papa, il y a un mal à l'aise. Quand il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu affecté. Vous pouvez remplacer ta moto à Sika. Si vous voulez que vous la moto à Zoba Pemene, vous pouvez remplacer ta moto à Sika. Et papa, vous avez dit que biloba loba. On est biloba loba, n'est-ce pas, ma or, na place na ye, étant moutou na kati ya bureau, ya chef spirituel, représentant légal, na cabinet. Ou azouta la makambu ya mi limo abat. Makambu ya important. Oyo ya ko pande la sango, ya ko loba. Ezali oyo, oyezo ko lendi sa mi limo ya batou. Isiga bazali. Papa a lobi boye. Souci à papa, si moki angani yango. Alozo salaba chronique, pour nous sensibiliser, bana ya papa si moki angani. Mais, moutou moubimba, kozo atango yosona, pour nous lobe la makambu ya porno, ko promettre koma ko tinde la, batou ba image ya porno. Et bino bato bo sambe la kakuna, oyo bozo ko koumi sa nzambe, bo bin nzambe, bo vandi bo kangi maboko. Bo zape la ta amizira ko tombogate. Est-ce que oh papa dit là papa me vit là à l'obaga est-ce que vous avez non la limite que bateau ça qu'on a vous avez boire le bien papa m'bote mon dire papa nani papa docteur Kouvoubaka bateau ça qu'on a bateau maillé les pe bateau mutu vous voyez mon camarade mort samedi yom tous en a poto. Ozana possibilité yako sunga bandeko bazakuna po balata pe buzo bate. Tango mususu yo na musika papa ako bengo asolol no. Tango mususu ako pesa bino mission. Ah bino bata koral central. Bino bata koreki. Me boza pe na preokipasyo ya likamo bolo blaksa papa ke. Likamo yo kuzo kwa fete.
ce qui est tiki yango boy et koko la malembe malembe ti e kozwa misisa ti kozwa misisa le fait bien que après avoir reçu le kamobo on kendo le mission mobo ah ba papa to sala pour la makambo bobo tout ça oui papa ta situation to na moya mon papa en tout cas bon c'est même délégation vous savez délégation mon papa en tout cas les kamobo ils ont sala biso passé. Ils ont affecté Bandimi. Bandimi, ils ont bêté ma bakou mingi. Allez, vous l'axez ma preuve. Ce qui vous en a besoin, n'a tongé la bine ma preuve, y'a mi kousse, n'a ba audio. Vous comment il n'aille? Vous en a besoin, vous pensez en a comme bon hôte? Et bah, papa, Jomak. N'a la za moutou boye boye boye, tout ça, non, boye. N'a za na besoin, y'a boye boye boye. N'a go kangi sangon a tine liyo. Oh, ba image yo zo louko, ba image yo so yo. Nana ngulupa ya ngulupa ba audio ba video na otindo pe na pona bokende na front pona bokende ko décourager ba biloko yo zo salo yo ko pota papa Simo Kiangani buzo boy mingi bo zwa ngolo ko la kera eza loko la kan bo yo pe wana na kan yo defendre kan yo yo pe kuno na kan naza kante quand on est là, papa Simo Kimba. Pour nous, il y a un peu de temps. Pour ceux qui sont côté de camp, bah tac pena la nenge pena ya ya nenge. Ou bah tu bako kima. Parce que ma kambo ya ko loba na micro, ya ko loba na TV ou yo ye. Na mou na moutou kuna na 3T ou souki to bandu ko loba wa tout bête. Parce que nga yu zala kaka vérité. Na ba preuve ya ba kambo na moutou bito kota gana bujo ba gane to yobi ana. Na amou na moutou kuna te. Pole na amou na moutou kuna te. Batamaye le baze belé. Mais na amou na moutou kuna te parce que baza na solo te. Nga si kou yoko la na kouzala na solo appuyé par ba ma kambo. Et kousa la vraiment malamouti. Mais le kou le za ma kambo an zambi. Ya mono mouni. Zou ki na mouna sans ya kolo baki. Biso yon so yon terre na biso ezali ke. Kimia ezala. Bon, elle dit, il faut que tu aies un peu de temps. Et ça, na bato toujours défendre bon moko. Ba yini bazali, o balinga kama kama jomate, baza. So ki nga na ken na likamu n'importe koma. Na kozoa, bato baza na troa, na ndamu ya bato balinga kangate oyo bo toujours défendre bon moko bako sangani. Do bako kreye loko la 70%. Donc 50% ya kuna o balinga kangate, na 20% oya awa. Oyo balinga kangate, tana lobi bien, ba olinga kangate, ba okene ko sangana na kuna. Donc fona za la zoba avana yebate ke da bon. Yango bo mona sok na zo lobawa, tamo sa utiliser diplomatie moko boy parce que na yebi bato na pesa bato yo ba lobaka soit disant tous autres défendre bon moko o balinga ngate na pesa bango ba armé te. Si on ne baza ba lo luka luka na simba place moko boy. Comme ça les bato ba ko joa, ba ke kangana na kuna ba sali 70%. Donc koma 30% na 70%. 30% il y a bateau bazo comprendre que 70% mobimba parce que ça est le campagne à mabé talayé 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 c'est il y a mon bazo c'est la ming bazo talana le bazo c'est la sale yoma bien le mabé allez bazo ka téléphone bon va parce que bango tala bango de bazo sala moto et pela bazo pel sa moto bazo mona moto de tout ko batika kuna botique ça ouais boy. Moi, politique à ma vie. Place le problème, ils allaient couper sans mon con. Et vous allez regarder, aïe, mais, bon, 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 Ake samo ma satana ma menambi ya ki bakala o vingiri ba osono. Nje mboana. Do ma kesa ya satana ba lati ma kasi ya ki mobali.
Donc, si vous avez un peu de temps, mais il y a un peu de temps. Il dénoncer ma cambo na raison ya malamu. Parce que ce qui est un peu de temps, c'est que vous fini. Et vous avez un peu de temps, mais vous avez un peu de temps. Et vous avez un peu de temps. Et vous avez un peu de temps. Et vous avez papa Simo qui a un peu tokota le lango na musika zeyana luka video wana papa Simo kiangani alo bango so bino bozo kantake bako bu uko nzambe nzambe saka lobye kwa sala manango yoko kipena yote yo so ki nzamba lobi nzambe soka lobye sala makakaka kwa kipete likamba nzambe ko sala makaka ko sala makaka oui bien sûr mais est-ce que osa garantir osa mana tango yo zo contrôler osa na garantir wana ke osa mana tango yo zo contrôler programme to vandele awa ngaende na bengisi bino okola to vandiawa ezali lingomba na munite makamu mingi tokomi kosana na lingomba esengite to sali la yango pamba te suki to continue boye oyo nzambe abongisi libiso sino tokolandela ngo na musika voilà veri place wana oyo nzamba bongisi libiso tokolandela ngo na musika tokolandela ngo na musika kolobate ke nzambe soka lingleli kambangwe uzalaka bongo biso bilaka kaka yo uzo tika likambo moko boye oyo kokaki kobundela po ezala na ndenge ya malamu yo tiki uzomona yo tiki na yo po yo monike nzambe soka boye boye tout ça me nzambe akobongisola likambo me okoki pe kolandela ngo na musika yo ka raison papa lobaki po na nini toko kolandela ngo na musika papa uzomona ndenge nini ekozwa susu tango molayi ezomona lokola voilà to bosali mibeko oyo batata batikela kibiso voilà wana avant résolution ezo mwana lokola to bosani mibeko oyo batata batikela kibiso to bosani mibeko batata batikela kibiso to bosani to bosani ba papa batika ki mibeko papa lobaki nini trois makambo bolingo mibeko misala to changer fonctionnement nyonso batumoko bo bakomi pembeni ya chef spirituel représentant légal oyo bazana mission ya kotine de la batu ba image ya mutakala ya bulumbu soki o adresser yango me bandimi pe o bazana bakima so bonobe kasi eza $20 kasi ale yo pe irme ka konati eza $20 eto kokani yo pe irme ka kuna yo pe irme ka kuna makambo nzambe basala ka yango n'importe comment mape etikali mabe ikambo soki eza ya mabe etikali kaka mabe zomo papa lobi na zomo na lokola to bwani ko bosa na makambo papa aza ko kebisa ne bandeli wana aza ko kebisa yo za na trois olobi papa nzambe te bon papa amuni na musika alobi ke to ba, bosani makambo batata batikela kibiso batata batikela kibiso nini en plein air batikela kibiso nini batikela kimini en plein air toka papa continue kaka koloba parce que papa ya suka oyo atika kibiso ezalaki papa fumwa mbanza le 10 août papa otika biso le 16 le 10 août papa Fumambanza
asolola ki na bana na ye. Naza koyoka makambo ebele oyezali ke tokoki komona yango pasi pre komona na ete milimo ya bato mpe ekobunga na yango tomoni malamu totala makambo wana ngai na neglige mutu moko te ezala lokola ezomonana ngai na simbi makambo nyonso te nakanisa soki bapesi mosala bato bazali kosala me ezala te ke tozosala na makambo na motema bie makanisi mingi wana te tala ntango papa atikaki biso ezalaki ntango voilà boyoki papa siko ya koloba ntango papa atikaki biso le 10 août avant papa atikaki biso le 16 soki yo mwana obotami kalate ou bien oza kimbaniste oyo okoti sika babiso kaka papa siko ki mangenga nzambi molimo sante soki ga wana mukileba ndeka mukolo wana yo kape parti ya lisolo oyo bayebisi yo kanga yango kobwaka te me yo kape parti mosusu papa simo kiangani awa za koloba tango papa atikaki biso papa atali alobi e bo lingomba ya ngoyo botika la malamu bino bana papa alobi botika la malamu lelo yo bana baza susu malamu te yoka mobeko oye bukami botika la malamu bino bana papa koloba ngo wana donga che mobeko Ah, bolimbisi. Papa alobi botika la malamu wana papa fumambandi. Boyoka na temwa parce que makambo ezalaka ke ah ba papa le ba fandaki ba salaki biso to koyoka mingi mingi oyo ba papa ba lobi na mikro. Même ceux qui t'ont bouillé, gaga, mutu moko bendi na coin, azo te gelo loko ya moi drogue. Achi la moi sachet, ne j'na papier bouillé, et la moi sachet. Mon, abengi. Mama fulan, ya koto, ya na koto. Webi, nga pela to ya na papa, fuma longu na chambre, biso mbale gap. Ou bien, papa, ataka ba papa tozala bango 26 abengyo abingai tala makambo balobai na ngai bo ya bendio na coin me mingi oyo biso bakimbale so tambana o bango ba loba na mikrobo ye oyo papa bendio na coin eza ya yo koyela biso angote wana ya yo ya yo toza libre ya kondimango, tape libre ya kosupsona. Tape libre ya kosupsona. Me oyo papa, soyo papa lo baja wana yo teke, amoni keza bien pona yo, yo nde yo. Me yo ko ya komelisa, biso ngolo kola Kongo bololote, ekom ofisiel. Yangwana ekomi lo kola maloba ya ofisiel yangwana. Paske,
papa biangenda alobi soki tozasu na mukilio yote kutuna te papa ava kufa alobaki ava pena kata motema alobaki penani babi kutuna kulukana wana te otu moni batu babimi boi na bakwen na badrog na bango ya maloba papa baye nga papa na chambre tolaka bisomi sat tolaka bisomi bale tala ma maloba ya na kwen abomi boi monsieur ta yo kam toi ba makambo yo kam toi ba makambo batu bili baye bia wote me papa abi non kutuna wana te wana ya ye soko mutu ayibisi yo bongo yibisi weo ya yo ya yo wana kabine mbali donc oyo papa simoki na zolo basiko ya wana mikro yango biso to considere makambo oyo biso papa lobaki na bango papa lobi botika la malamo bino bana donc mobeko donc condition botika la malamo botika la malamo bino bana na bambota zomo na bandim sok kote la papa lobi nini na zomo na lokola to buki mibeko o ba tata batike la ki biso oh toka papa toka papa moko ya brusquement na ndenge nini le même jour alobi ke kutuna ba minute kaka ya nzoto na ngai échanger mais lokola nzoto na ngai échanger lingomba yango yo bovanda bien na bambuta bovanda bien bino bana na bambuta tokuisa lingomba te bino bawana eza makasi ya kokuisa lingomba oyoki mobeko oyoki mobeko me papa lobi botika na malamu bino bana siko nde baza boye baza malamu te ba mobeko ebukami ebe mobeko ebukami te me na ebande nazo na pusa ngo na ebande awa nazo ngo na ebandeli awa toyoka papa na ebandeli maloba lobaki programe oyo tovandeli awa ngai nde nabengisi bino lokola tovandi awa ezali lingomba namoni te makambo mingi tokomi kosala na lingomba esengeli te tosalela yango pamba te soki tokontinue boye oyo nzambe abongisili biso sinon tokolandela ngo na mosika ekozwa susu ntango molai ezomona lokola tobosani mibeko oyo batata batikelaki biso voilà nakanisi place wana tosuka wana tobosani mibeko mibeko yango nini botikala malamu bino eza ebele botikala malamu bino bana botikala malamu bino bambuta tu bosa ni mibeko oyo batata batika question est ce que baza bango bana siko baza bien rien baza bien te baza bien te est ce que tu bosa ni mibeko ou bien tu bosa ni mibeko oui mibeko bosa ni siko yo papa yo loba oyo nyonso yo ndire tokolandela ngo bilaka wana tokolandela ngo na musika tango yo oza na espoir kaka ye kaka bolinga te ezaka bien kende kala ndenge na yo moko yo nde nzambe yo pouvoir ezaka pa na yo me yeyo papa alobaki yango tobosani mibeko wana tobosani mibeko alors bato moko baye lokola bapo boye bakoti na kati bacreer distraction mpona o comprendre te mibeko nini wana babosani bato baye na babuzo bapembeni ya papa simoki angani soki mwana papa zako abimisi makambo akoti na babiloko banini tusa oyo nde nalakisi bino video oyo awa kaka mpona koillustre malgré tolobaki ke biso oza bato akobetaa masolo ya boye te
mais ndeko na biso apo salimba aye nango aye kolobango ye moko témoigner wana ke abenga ki papa tracé alobi na papa tracé bia zana ngo siko ye pona kwa appuyer a courager que papa tracé aza jeune a kosala na yamu dans la matei ya mutu azana bureau ya papa Simon Kiangane na cabinet ya papa Simon Kiangane et pona kwa kaka kwa appuyer yamu aya kolobani ni ke papa Simon Kiangane pe chef spirituel ami boabi olim sanga chef spirituel alinga ki mama Sidonika aboyete yo basakanaki basakanaki soko koti sima jonge la video ne bandel okoyoka maloba do basakanaki abi ezala ngo normal to yibi biso nyoso makam ndenge zala est-ce que est peut-être batunsu ba komba na kate ya fosa la dessin bamsu ne zolo ba boyo bon choma ke yu ebi on teke moi son bali foba oui ba mongol ba la kande ngwa mutu soka ya mongol ako tala kaka oyo ezali boso a mona oyo ebomba mi na katite ki ba dekorti kaka makam ki makam bo singa ka foko dekore mutu tanga zo sale loko intention oyo zo sale sale loko ezani ninya bombi na sima et pourquoi eza important ki ko lande lango intention zo sale sa mutu likambo ezani likambo yo se yebani ke ezala ka bongo mais nenge ba lobi ke esengeli na moto alia mais kolia biloko nyonso te Roulia n'importe quoi te malgré le Seigneur Moutoualia. Roulia n'importe quoi te faux pour nous, il y a poison, ou son allié ou boumana, il y a un monsieur qui faut balamba, ou bien la bien, et bien bien te ça le passe. C'est pas parce que balobi que Moutounion so, babala, ou yé banana batou ou tout ça, mais faut y a qu'on soit, pour n'a quoi appuyer exemple y'a l'ikamou y'a mabe, ou l'eau pour n'a ta batou moussousou. Ozota papa kate Moïse mais au cœur touché papa Simon Kiangane chef spirituel na makambo ya pamba pamba ozomona ozui exemple na yé même ata est-ce que ça là qui est portefeuille le bagage papa Simon Kiangane pour yé batimbié muto atimbié batunyo so ba yébike ya zo sala pour na papa zako batimbié si vous n'avez pas de lié, alors que vous touchez papa, ou le coup, vous avez un cambo à la tête. Ah, n'avez pas de papa, vous avez un chef spirituel, vous avez un beauté cambrou. Si vous avez un beauté cambrou, cambrou, vous avez. Voilà dans ma cambo, vous avez un signe de joie. Vous analysez dans la catégorie pour Yabino. Vous avez un accès. Ya papa zako be ya papa ba papa ba zako na bo me mananu bo tu na nanu moto yo bo tu na ye ya inimi parce que bo quand ça tek apo ako sala ba chronique ata 1 million et ko changer te ke Joan Lorenzo aza presque ami a papa Paul Kisolokel et ko changer te ke papa Arma aza presque ami a Macron. Alors, le numéro est privé, il bien être. Allô, parce que, bien, sur le ma con a un numéro est privé, PCI. Et il faut changer de papa Alphonse, il aime de contrôler Snell. Et il faut changer de que, les lobos, papa Christophe, il faut que tu ramènes de quoi, il faut que tu paroisse, il y a Sika Kounabanin, tout ça. Et il faut changer de que, chaque dimanche, papa Charles, il faut que tu aies battu, il faut que tu aies battu, il faut que tu aies battu. Et papa, je sais que vous connaissez bandimi partout, et que vous traitez bandimi, Théa, alors ça, vous savez, vous savez, vous savez, vous savez, vous chronique vous savez, combien. Par contre, vous savez, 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 mais, kuna savez, vous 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 papa, vous savez, vous savez, vous savez, vous savez, vous savez, vous savez, papa se voit la carte. Il faut bailler ban, il faut bailler ban. Bas écoute. Même batata sur tous les bangou les lois dans la tato vous êtes en avec tout le respect. Au camp babi sur les lois dans la chef spirituelle dans la conseil direct. Binon t'es assistant si bokenda. Bas si basan la bangou. Bas les gars la chance a été. Voilà, bien,
yoga. Talent niveau. Allez, Yosuza, ah, vos alimbe, Kuna, Mbanza Kongo de Tonga, ma inauguration le 16. Faisons-moi. Inauguration le 16. Eko changé et l'autre côté. Mais, et l'autre au Salama, ils allaient quoi entraîner. Comme quand papa Simo Kianga na lobia. Nazomona lokola bilako na toko tali la mona musika. Parce que mi beko oyo papa batiki ba papa. Tobuki yango. Bo oyo za makambo a Nzambe. Tango moto aza pembeni ya papa Simo Kianga. Na place ya kobeta masolo. Oyo eko lendisa makambo ya milimo ya batu. Komemela batu ya mokili makambo ya papa Simo Kianga. Misala oyo papa Simo Kianga na zo sala. Ozu yo kola bakunjulo wana tala makambo ya kitoko ya ko rakonte lèr nyonso. Yo moko lobiki na 3 awa bandimi bazatu za ba 70%. Voilà. O mzuzu ba kenda, bilobo kenda bo kozonga to. Bon, bon, zon gato, 70%. C'est bien. Hein? Et ça, madame. Si quoi, yo, beta ma solo ya papa Simo Kianga. Lendi sa bandimi na makamba papa Simo Kianga. Est-ce que na tongo, papa assemblé na tongo apse message te? Ke oko o sal la chronique. Yako loba makambo papa lobaki. Yako tche la mwa accent. Papa mbenza. Alobite. Papa Rigen, alobite. Hein? Ok, moutou a fandi bon na France, tamzou na Belgique, bien Allemagne, a fandi wazo landa, ah, ou die mouwe yebo a po alobi, accentue nini papa zana souci ya mou salam robo yezo salam. Parce que ya zana kat ya cabinet ya papa, ya chef spirituel et représentant légal. Mais non, et vous allez à cause de promettre batou, et pas yuapi, a koye la batu, ba image ya porno, atinda na bakimbangiste. Atinda ba image ya porno na bakimbangiste. Plas yu pro sali, bia. Bino batu, bozo tamu sa batu. Kuna par exemple, na berope partout, na ba mboka mnyon so partout. Est-ce que boko ou sa la ta rapporte? Bo komata ya kokoma. Bolo bak, atama ya baba lettre, mouchwa anonim peza la, kapo tindi kaka. Tala makambo yezo salabiso son. Mouto ya zo zo exemple, atangi kombo ya chef spirituel ya lingomba mounene boy. Pona a apuye, li kambo ya mabe o yo batu yo so bazo mona, li kambo ya babi sexy, li kambo ya babi takala, kombo ya chef spirituel, eye wana na se wana.
autres mono yao pour n'a pas illustrer papa Tracy a ébissé un peu bien na 2016 bon si go moutou faux à l'an zoba au monaké il va à ça moi la mouké 23 ans 6 ans après 6 ans et belé mouké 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 résolution mouké mouké 20 ans 6 ans ce qu'on a rebobiné au moment où on a péqué, ils allaient presque battre. Parce que les rois ont une responsabilité dans l'université, je crois. Nous avons le niveau. Il y a un autre qui dit ce qui est le niveau, c'est le makambo. Ils ont le loté. Ils ont le bango, la motivation, ils ont le loté. Parce que dit que même si ils ont le danga, ils ont concerné que tu peux peut-être être le danga. Ko se préoccupé na yote ondima ondima te na zo monote na zo komalo la histoire lobby ba o ba ko ya lobby ba yeba tala bato to travail ki comment eza yote yokutu ondima ondima te pour na yebi ki ko changer c'est comme si c'est ko changer le mode yo zo tala zo tala no ka o ko changer yote et loko peut-être o ko be kuna zo bosa na yangwana. Et ça partout chronique ou anaté mutazo sala alors le balaba makambo yango neko sala ki kanga par contre et ça kaka ko se multiplier kaka okomona yo lingi kuna ke loko boye sala mate okomona yango neko sala makutu makasi si wo Daniel Sebastian abimisa ki ba pema wat mwana mnene ya Daniel a lobia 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 oye zo sala makaka zo kende kaka na mabe babimisi batu na l'église vidéo wana ezali na wiki ba audio wana ezali ba bimisi ba tu église hein mais or ba jeune wana ba bimisi l'église bango ba telemela kinde po ba musicien o bazala ki na autour na ye bazo te ka ba instrument na église ya ba ya libanda tango bango ba landeli yango ne et vous comme que baké na ngoti na na ni na sik ba fundi pona ba investiguer allez kunande sikolo kwa makamba ba ndako kende na ndenge moka mubulu ba ngaba ya ko dévoiler ba ngwale a fundi ba ngona nkamba ke o ba funda na l'état bobo tout ça ba longoli ba on église ba longoli ba on église voilà ba dossier voilà ma dossier. Bisoza malamu. Elike na tsope zali bino pe boza malamu. Na landi question otuni e laksini tika na landi audio. Explication na ngona mkuse za boy ba image za likolo ya ba audio oyo. Biso to somba ka ben, to zwa ka kado ya ben instrument. Na président de la République, na présidence awa, na tangwana, président José Eduardo dos Santos. Ma pesaka mbongo, baga nao somba instrument na Chine, na isine na Chine. Ma instrument wana izalagi personnalisé, na kombo ya papa Simo Kimbango Kiangani. Nenge to somba instrument, nenge to somba ba Jupiter, ba Yamaya, ba Benson, ba Kwesno. Ok. Biso sikote, nao salisa marque na biso depose, Simo Kimbango Kiangani. Ben Simo n'est pas présenté en 2015 dans Nkamba. Papa se pela ka makasi. Ata l'instrument partir à Izine ba koma SKK Simo Kimbango Kiangani. Ndengo moni on a ba union se zaka ndengo wa. Alors mute mama be ba misie. Ba misie ba koma oteka ba instrument wana. Tango ba longole équipe oyo. Ezala ke banoza na suivi ya équipement oyo. Alors bango na bango ba kota ki na pouvoir ba instrument et koma iko bunga moko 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 jusqu'à ce que toi ko enregistrer plus de 25 à 30 instruments perdu et bunga. Alors na 2022 fakie ki na ko beta musique na ebembe ya mission ko kufila ka bokilo bokilo na yona bano sambela na yeba mission ah ba benga ngo yeba donc za mission. Bah, mais c'est pas observé. Oh, ben, c'est le monde de l'abisso. Dans la bataille, on peut bouiller la carte de Bembe. Justement, ben, c'est le monde de l'abisso. Il y a SKK. Sur les quatre trompettes, maman, on a des bigs.
Alors, dit toi qui au monde ba responsable la fanfare ya yeba. Ba bitu ko traiter la monne bembeté pour ceux qui to bitu traiter la monne des autres de gobima to yembe malamu. Bosa la jour bino ba responsable la fanfare ki mbang boya pa na biso na yeba. To yeba makambo ko suka ndenge nini to traiter la on. Dit to sala ka rendez-vous na ba responsable la fanfare ya yeba. To kindaka ko tokendaka kuna na église na bango ya yeba ndengo zo mona to za na kati ya temple na bango nde biso to luka to yeba ben sirma o ikuta mi pa na bino na ndenge nini bo suile ngo ndenge nini ono batekela ka biso ango na bato na bino ya fanfare na bino to sala to ba yebisa biso banani na banani oyo batekela bino ben sirma oyo to bondela bango ça fait 6 mois batwana bazana mo bandimité bakoya ko lobana biso bakombo ya bato batikela ba ombe cinématé to mona ki non trop c'est trop malamu to kena makambo na ba investigateur ya l'état ndi to kena ki na makambo na sik na investigation ya l'état to ke poser to ke porter bango plainte poza bango baza ba ye ba za institution munene mission loka to biso to no traitant na bonzambe bon ba mona ki na bonzambe biso ndirile bazo mone la biso ba ko sala na bango eloko te ndi to kenene ngona leta na la police na maboka ba investigation ba investigateur alors ba investigateur tango bazo ba donner nyonso ba bengisa ba responsable ya ye ba fanfare ya ye ba tango ba kenda kuna ba sala bango ba interview ndi kuna na police ndi ba na ikolo ba kombo mibale ya ba mission na biso ba teke la bango ba instrument ya koloba ke ba yebisa bango biso toza na toza na loja do loja a ka magasin boutique eteka ben instrument na Luanda toza pe na boutique na Kisasa eteka ben instrument tant de vérifier na ba combo ya ba element na biso nyo sona batanga ba combo bateka kutu ben instrument même na Kisasa na Luanda même kona na Kisasa ba na place ba teke la ben instrument et tu ay ko comprendre vite vite ke ya ngo pela ba yi ba kana na magasin ya Fatih ba no teka ezaki asika bay chanjo na tindele wana ba instrument na mibale mais to yibina tsuki zaki mibale te ba bomba bomba na bangongo bango mo ba kenalo ba kombo ya ba instrument ya ba mission na biso na la police parce que dossier mo tellement izara ya bomba mame papa zaki informer avant que ni Brazzaville makambo papa banoye bango to banoye utiliser mbuta moko ke na wa isika papa papa lobi oui lo ke zaki comme ndengo wana malamu ke na na l'état kabula biso alors tellement de président du collège ayuka ki yoko iba makamba ko ndenge zo tambolela batongo bazaki cité kuna na la police na ye bana missioni baza ba petit na ye ba gérant na ye ba gérant ba faire na ye awa même kuna na kin ndenga toyoka awa tongaka kuna pe na kina tongaka ba elemana ba ba pire ba petit na ba sala pe ba transaction ya kini Luanda ba bunga na bango kutu metanga asire bango ke ba sala logo te ba ko sala logo ba sala bino logo te ba yezo na Luanda suka ayo sala biso asale biso akeko sala biso manga muna nkamba ke biso do finga ba papa poto za la expulse en église c'est lo ye dossier kufa do biso pe do kufa ba petit na bango ba petit na ba renia akaka moni ba calculer ya salaki pendant que l'on reçoit une église donc parmi mes tifo au président du collège à monaki biso photo za la effacer nda ye ko selection ma kamuna lukuta kana biso do finger ba papa lokwa to longwe selo ye dossier o ya ben sirima ikufi nango to kande makansira ye iza ta danzambe te dossier ko farate dossier ko sala 20 ans 30 ans 40 ans voire même 50 ans izaka dossier papa simo ki mbangu azaki condamné à mort na 1921 mais ba yo réhabilité na 1991 mbula boni le gars na kati donc za elimo la saki dossier kufa ati do bango pe ba manta ba kita dossier instrument o lo bani de kufa na volonté ta danzambe mais na volonté na bango de kufa te un jour dossier ko bimaka bango pe so ba ozala envie ba ozala ka interpeller ben instrument ya papa simo gimbango bazo ko te kango na missioni bango ne ba vrai misé biso ba do défendre ba intérêt ya faki ya lingomba ya nkamba biso ne ba toza chasser na église donc voilà l'explication ya mozindo na ko pesa yo
concernant makambo ba audio yoka ki yango wana ya auto tindango pa ya ba vie oyo batala moi ba solarana papa baza prier à papa ba komsa makambo pa ya papa ba expliquer ngo bien mais ba vie ngo pito tope sa ba makambo clair za na ngote ya ona sala ka yo copy makambo sa ngola we le ka awa pota msoko yoka mwana na yo Maneko, Maneko na kanisi, Mbolandi, Maneko na kanisi bino mongo bokuti wolanda wana, link device, mekanano, Bolim monsieur, là on a connecté. Bolim là on a connecté ordinateur na WhatsApp ou on a connecté notre ordinateur. Ils ont connecté code wana. Voilà. Et connecté. Voilà. Et connecté. Boyoki dossier wana. Natchela bino ba image yo wana boyoki lisolo ndeko wana beti apre tokokota nalingai na konekte WhatsApp na ba instrument yango bomoni wana yango wana ba instrument de ko alobi wana yangwana so botali bomona yangoyo lole kisawa yeyo nde kwango bange oyoyo kuna na eglise wana ya yeba tala ba instrument yangoyo dosiango yangoyo oyo ba instrument wana basomba tala yangoyo awa omoni bakoma kimbangu yangani bake kokuta yango kuna na eglise ya yeba tangu batelemeli yango Daniel Seba. Nagasi bomoni ba preuve. Bomoni ba preuve. Yeah. Otala ce soir, ouais. Bon, na kanisi et uzombola yesu na binda nini wana. Yo bakeko kuta ya ngokuna.
tango ba telemeli yango ye pona ko protéger o tozo bela oyo Daniel Sébastien da Silva conflit o ya za na ngona batu oyo yo ba puya kayé na idéologie à 3 égal à 1 bazo dénoncer na makambu ya mabe ake ko funda na lukutakano kuna na lukutakano na ebe soka pese papa ka tembo combien ba insérer ba kombo abatu allez balongoli bango na lingomba oyo moko zoka zolo bina vona kombo na ye Timbambala Timbambala wana yende abandaka kofinga sobo yekiye na ba audio tana zo balabino soko telemeli solo okolonga kaka lelo ye wana aza suki mbangiste te selon ndenge ezali balongoli ye na lingomba alongo l'église me asala ba audio ko finga nga finga pa Paul ko loba makambo ya lokuta lokuta ko loba ye wana suki mbe wana suki wana Timbambala donc ami pesa ko de combo diable rouge vérité longa akaka malgré wana tu chena pembeni mais awawa ni kambo bazo défendre ezali likamba bien ya ba musicien ya ba instrument oyo bomoni ba photo wana mais Daniel Sébastien da Silva le kola ye muto azolo bakuna ali afuti suki combien suki nini tout ça bazu ba kombo abatu ba che bango ba longo na lingomba botala niveau bato bazana nzinga ya papa Simo Kianga na place ba kosala ke ba bunda pona milimu ya bato il a dit qu'on détruire milimu ya bat. Yangwana, soki olingi makambo to lobiawa, yo talango, omona yango ba preuve, to freiner yango te, tinda numéro, soki yo posa nango, bilo ba oyo, ezala yen Timbambala yango wana, ezala bato boye biye, oyo ki ya lobi wana ke, to lingi to denonse makambo yo to komeli ba vie o baza pembeni ya papa me ba vie ango pe baza kilo ba ozala kilo me par media ne ba koyoka donc bo jwa babilo ko nyoso wana bo tindawa soki bo tindiawa biso bo yoka ka poso asali ba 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 konik na yatanga ka jomak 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 parce que ayebi nani yo soka alobi mungongo eke ko touche ti na place. Soki bino bo lingi makambo oyo bozo denonse garçon ya munene bozo denonse parce que tant ba garçon ya munene bino bo mona kwa blague. Po azane vraiment ki mbangi se soki ya ndenite. Na ba 2002 na l'ère à résolution. Avant de résolution na ba 2002 wana tant so ko mana ngolana église le ba osamba je crois soki zaki pa na bon soki wapi. Azalaki azo le kale ka ba bozo samela bo na kilo na munene ya kaki. Torsini azo le kale kale boso kala mingi te ya wo moni tanga ye neti na ma violence ba nini tout ça kala ma mba serie ya nzambe e kumi lukula ba ba blague donc bo tinda tuko analize yango e tuko sala ke mingongo na bino pe yokana realite zaka yango wana ti olandi mission yo na suka nango konkluyo zali eh mabe etikali kaka mabe peu importe ce que vous dites mabe etikali kaka mabe papa Simo Kiangani alobi yango nazo mona lokola to bosani mibeko oyo batata batikela kibiso papa alobi lingomba yango yo botikala malamu bino bana bakenda ki bango moko bakenda ki bango moko siko déclaration inofficielle oyo tozo mona ke soki bat bake bango moko oyo balandi ke pona balo bake boya oyo zake bo kubuza susu lingomba na place oyo ezala iki ba papa bango na bango etanke bana basolola ekomi bato mosusu bakoti na kati. Vous comprenez? Réalité en moi. Donc, si vous avez comme un cambo, vous avez intérêt à vous faire. Il y a un gars qui est là.
yo mundimi akuna ya yo yini nakate yo kaka bayisa ko papa boli ki solokele papa boye eh papa ma eh kuna basala ki bo bazongi makamba bakala kala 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 ok depuis alo bango échange a fait l'ordi obi bo lukeli passe ba komi kutu bien ko le kata 1000 fois et ça va bien passer et ça va passer bien ko le kaso ki komi les fois Nena mutu lo ba. Taro bile mozo lugile pas. Oh. Jean Laurens presque mista ya papa Paul. Macron presque mista ya papa Arma. Numéro privé so pena papa Arma lingi a ben Macron et eh. Ta situation bo bo bo. A ben ngai na téléphone ba solo. Ozo mo. Le lo snel kuna muta zo tam sango zanan. Nous sommes besoin d'une équipe qui n'a pas bien et d'une équipe qui n'a bien. Et quand candidata, bah tu vas faire n'importe quoi candidater. Attends les fils qui vont t'aller caca au bino bozo sala. Au moment de temps où ma cambe sala maga, ceux qui l'icambe salami, parle pas que. Ah tu sais qui dit, Jean Lorenzo ou bien Joe Biden. Est-ce que Joe Biden est face à la Macamana News? Mais qu'on l'a taillé. Et on l'a taillé. Parce que tu sais qu'il y a cause à partout. Mais et qu'on l'a taillé. Ndenge sikoyo, nyon so ya bouzo ba ezo lata papa Simo Kiangani. Pour na ba pou ba biloko ba zo sal. Ya salité, ezo lata papa. Fonctionnement nyon so ba ba zo sal ya mabe ezo lata papa. Ils sont là ta papa. O lingamo te yamwana kaka. Anesi, le commun lobby, le légal sous soi, pour nenga na promettre bino ke, le kola, ma makambo ezo kende la boye, soki, biso toko tele mate, y compris na yo. Kuna bo dénoncer bo benga bato bana pouvoir kuna bato ba mikonzi ba pasteur ba nani ba komisa makambo to ba pasi na bino e pa ya papa Simo Kiangani bo considérer yango ba buzoba oyo tange ko kende eko sala vrai buzoba et soki buzobe leki ko kondima ya bato e komaka e kitaka soki kondima bato e kiti e lo sala kake misala eko sala masusu malamu te. O ntintanye, o boy, eko kreye makambo. Bota la kaka realite mwa. Delo na kamba, mingbo ye bate, mpia kana milele. O baba kabena mpia kana milele. Ezo kota. Ezo kota. Si tu ke nengba chesus boye, bie, batna batu, politik na bangona ba parwa, sa ba travaye, nengba wa travaye. Debo se la ki, nkambe lobi. Men sikoyo, eko, kontine kome mpia ka. Ba futa nanu batu logo la bapo wana basala ka pamu sute. Akomeni nga goza lo bakike. Yepe na a 100% nda kuna ye makamunyonso papa Simo Kiangani. Nede zona gomo na mesaj ya mwa. Isi nguna ye ya mwana. Papa Simo Kiangani. Nyonso. Yango. Akomiao. Nebo mona wana. Ezwate. Nakoko. Lukangwa wa. Na ordinateur. Nous avons un ordinateur.
ça là va hein? Là c'est Natanga binongo kawa ezali awa na komi na sala ga wapi patronanga kombo na ye papa Simo Kimbangu Kyangani apesa kanga nyonso oyo nazalaka na yango posa nazanga ka ata eloko moko te na yebinzala te elamba nazalaka na ba konkurante donc na elamba nazalaka na ba konkurante jerul carrosse ce carrosse ce carrosse donc hein alou a roula kana mutuka kwa oyo bazalaka na pape de Rome bazalaka wapi n'est-ce pas pembeni na ye papa Simo Kimbangu Kyangani pe azali na ba collaborateur na ye que nous sommes na comprendre chronique nde ezali ko déranger bino na kotike la bino tante ata mokete boso ki tala niveau tala niveau ozomwa message ne yango tala niveau musala mo bazana mo pemena papa ya mwana siko yo mutu oyo oza pemena papa ozana souci yo mutu oyo mwana papa Simo Kyangani ozana souci ya molimo na yo wana ikibaksa nini na kat na yo tango yo yambi chronique wana na WhatsApp ba ekwe yo clique ozo ka bien tala en retour pour ce nga na lobina disjoncté iko pakula vrai buzoba parce que surtout que biso za batuka ka ya vérité ya polele polele hein ata polele polele biso za batu ya lo pam pam batu ah, na komi tante na chango, mena po chango te. Na kansi, po suka wana, te komi lobi, na memer,